Boyebi na malamu bino nyonso likambu ya mabele ezali koningisa mikili nyonso soki nalingi koloba likambu ya mabele elingi koloba tala baninga na biso na Angola bazali kokufela mabele baninga na biso na Afrique du Sud bazali kobunda mpona mabele baninga na biso na Rhodesie bazali kowela mabele likambo ya mabele likambo ya mabele likambo ya mabele likambo ya mabele Nsanguma likambo ya mabele Nsanguma Nsanguma likambo ya mabele Nsanguma Likamba mabele nsangwema Likamba mabele nsangwema Likamba mabele nsangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele nsangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele nsangwema Mabele bakoko batikelanga Likamba mabele nsangwema Likamba mabele nsangwema Likamba mabele nsangwema Nsangwema Likamba mabele nsangwema Mabele bakoko batikelanga Likamba mabele nsangwema Tata nayo atikela yo bandeko Likamba mabele nsangwema Tata nanga yakufi atikelinga Likamba mabele nsangwema ngana lela Likamba mabele nsangwema Nsangwema Likamba mabele nsangwema Because of the land, now Mr. Frango is going to explain to you. In South Africa, they are dying because of the land. In Portugal, the same thing, dying because of the land. In Rhodesia, the same thing, dying because of the land. Why? Frango wants to know why. Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Frango. Nsanguma Likamba mabele nsangwema Nsangwema Likamba mabele nsangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele nsangwema Toko kufela nini na mokili Likamba mabele nsangwema Toko wela nini na mokili Likamba mabele nsangwema Likamba mabele mama Likamba mabele nsangwema Nsangwema Likamba mabele nsangwema Likamba mabele nsangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele nsangwema Mabele bakoko batikelanga Likamba mabele nsangwema Tata nayo akufi atikeliyo Likamba mabele nsangwema Tata nanga akufi atikelinga Likamba mabele nsangwema Na Rhodesie nsangwema Likamba mabele nsangwema Na Angola nsangwema Likamba mabele nsangwema Na Afrique du Sud nsangwema Likamba mabele nsangwema Likamba mabele eningisi mokili Likamba mabele nsangwema Yeah nsangwema Likamba mabele nsangwema Yeah nsangwema Likamba mabele nsangwema Likamba mabele nsangwema Bande kwa bolingo Likamba mabele Ezali mikili nyonso Mpe wana biso na Congo Tomonaka Banoko batata basi Batata bandeko Bakoluka kuboma Mbote na bandeko Nanga banso bipa nyonso bozali Naganisi lelo tuzalaka na bino mukola na musala moko na emission tomemelaka bino likambo ya mabele
likamba mabele ndenge mama te kalimba ya lobaka likamba mabele bateka kamboka te likamba mabele bakabaka mboka te likamba mabele basumbaka mabele te likamba mabele bamutilaka yango batata bamama bilenge basi nakanisi lelo mama moseka avanji ya kanisi tumboyo tubundi banda tubanda ki yango tito komi lelo tubungi si bandeko na biso ebele pona mutu makasi na biso bandeko na biso bakufi mingi bamama batata bilenge basi pona mutu makasi na biso bandeko na biso bazangi bandako bazangi bisika ya kovanda bakomi na bazamba bakoma kotelengana pona bandeko na biso ba oyo batako souteni gouvernine occupation wana ba mama batata bilenge basi bomo na lokola biso bana mboka na kobenga ba kongore to na kobenga ba zaïrois te na kobenga ba zaïrois te na kobenga ba kongore pona tango ya ba zaïrois basakanaka na biso te kombo wana babangaka yango kombo wana ezalaka ya lokumu kombo wana ezalaka ya kobangisa kombo wana ezalaki kokomisa biso na lokumu me lelo oyo tokomi na kombo ya Congo tozesu na valeur ete na ba oyo bayebi koloba français na mboka na biso na ba oyo bayebi koloba lingala me akoleka kofinga congolais na munoko ya ba kongole na munoko oya yekoli na mboka wane komisi ekoloba lingala tato azali refuse na kati ya Europe amibwaka lokola kongole to kongolese melelo oyo akomi kofinga ba kongole na munoko na bango pe munoko ya munoko ya ba kongole mboka na yelo bakalingala te mboka na yelo bakaki portugais me tala okomona moto ya za kofinga mungongo na yo kiango azali tata mokolo monene oyo ye ayekoli na mboka na biso français oyo ayekoli na mboka na biso lingala me lelo tala ndenge aza kofinga biso papa epesinga motema pasi ifale kobimisa elongi tomona oyo ozali elombe obombi elengu mpo ya nini leka oloba tomona yo ezali pasi tala ti na nivo baoyo tobokoli bango na mboka na biso bayeba français koloba pa angolais akoyeba français te lobaki ayaki kovanda na france mais soki aye kovanda na france akoloba lingala te ce ke alobi français na mboka na biso alobi lingala ifale kofinga biso na kiportugais wana tongaki toza trouble mais ntango oyo ofingi biso na lingala na munoko na biso ekoli elakisi yo vraiment eza pasi ezali mawa eza soni sisa yango tozali koloba biso bakongole tokomi lokola oyo mama mosika limba ya lobaka babolole ya bavoisin na biso bakomi kofinga biso ezala ata baburunde basakana na biso mpo burunde tobokoli bango mpenza na mboka na biso toyeba bango te bo bayaka kobwaka bango bakoko na bango bamilakisa bazali bakongole me situ lokola angolais bato ya Brazzaville nakanisi soki bazalaki bamosusu bakokaki kotiola biso ya modele oyo kofinga biso na modele oyo ya kozongisela biso boyo te kasi likambo te papa ata ndele zoba oyo biso tozali na yango
foti na yote po bande ko na biso moko nde ba ko fingisa biso parce que bande ko na biso bazo bazo chola biso tala lelo le okola bande ko na biso oyo to pesa kama mama se kan ba ya pesa ka lisesa lobike okimi mbula na mokili okwe na ibale poli bande ko na biso ba kimi liwa na mboka na ye ba bomi bango na mboka na bango ba komona na ba musuba zangi bana ba musuba zangi ba tata ba musuba zangi nte ko mususu mwana tikali emoko azui makasi abike na kima na mboka ba voisin na ke no bata mata kuna na ke bomba na kuna molimo na ngai ezwa ko pem pema na za la tar na bomoi joka nde ba kimi na ibali ba ke kukuta na ba mususu ba bomi bango ba mususu ba sa, ba kufi ba mususu ba zangi biloko ba zozonga na mboka na bango atali puta na njote za ite patalote tala lulenge ba na mboka ba komi mitilingana mitilingana ya toza kotilingana ba ndeko na ngato luba lelo ba nani ba za kotilingisa ba ndeko na bango banani bako bomisa bandeko na bango banani bazako sasa bandeko na bango ezali bandeko na biso ba opoza pourquoi tolingi ko sosola ba opoza wana te esege tolongola bango kombo ya opoza ko kombo tozo pesa bango opoza tozo pesa bango kombo ya kilo te mama moseka akoto na bitumba oyo na motema moko ya nzambe ayela kayeka kana makanisi soka vandi bwe bimi penza kanisa bi tala bo bimi sa woloba parce que yebi ngai ndenge na mundira kamboka na nga ndenge na lingambo kana nga na yebite na lingambo kana nga lokwa na mili nganga moko soka yo mwana mboka sai roi soko milingi oko lingambo kana yo kasi soko milingi te oko lingambo kana yo te biso ba mama mosika ni bayo na lingambo kananga kole katanga moko yango na mutaka itumba we atana zena pasi atana zena bolembu na kole kaliboso pona kosembolisa bande konanga oyo bayeba kate basosolo kote bazalika kabindimandima biyamba yamba biyoka yoka ba mama ba tata bilenge basi bipa nyoso bozali na kati ya diaspora ba résistant bana pareko bozwa mbote na bao balanda kabiso partout na tonda kana esengo mingi ndenge ba komila kanga ndenge ba benga kanga vraiment na tonda kana esengo partout balanda kabiso mokili mobimba balanda ka radio TV Busembo bozwa la lelo benda kiti na yo vanda tia mwa mai na yo toti na olo kwa tosili ko banda kokoto na malili ochia mwa kopo na yo ya kafe soko milaka kafe toti otia mama yo ya milaka tite papa ya milaka tite po ba mususu wa milaka yango penza te atia ta mwa mulangi na yende ba mesana pembeni wana amela yo ko to imbula bino lelo po misu na biso ezali ya kozipana tozali miso ya kufungwa mate miso ezali ya kozipana parce que soki miso na biso ezalaki ya kufungwa ma ndato yebi eloko oyo tolukila kombo ya ba opoza to pesa bango bazali bato tobenga bango ba opoza te bandeko nanga boyoka mama moseka limba ya lelo ndenge na koyebisa bino boyo kangai boti yango dute te oyo nalingi nasosolisa bino lelo ezali analyse na ngai oyo nasosoli yango lelo mokolo mobimba navandi natondoli na bi no nakomi na esika yango toza kobeta kama minoko nzambe apesaki ngai mayele wana te apeseli ngai yango lelo navandi akaniseli ngai yango nangabi na setuki na bi ezali nde boyo bandeko soki na bi ezali nde boyo likambo liboso na koloba na bino Ipolite Kanambe alekaki aleka te aloba te akosola te aloba bike ngai
manda nangai ezakosila le 23 décembre 2018 na kolinga kobimisa na kobimisa dauphin nangai pande konanga boso solo mama mose kalimba etika za kuloba ipolitika nambe alekate jamais aloba ke ngai oui bande konanga ndenge aba mipesa bia za ikongore bande konanga ba mlinginga lisusu te na moni na kokipe awa atuka na 2018 le 23 décembre ngana kovusala kaka na zela moto yo akokina na ba election bongo ngana pesa ma boko mengai na komi presenté te na election manda na ngai ya suka yango oyo na kobimisa dauphin na ngai bande konanga bo lukina nga ba video to ba message to nini ba info ya kokoma to journal oye komi oye politika na me akomi yango o bio ya lobby na kanisi bokonswa yango o te bande konanga bo landanga malamu soki bolingi mpoka na bino bana mpoka oyo bolingi mpoka na bino ndengo milingi soko yokio mama moseka koloba na kanisi bato wana tokolia bango mobeso boye boko benga bango ba opoza ipolitika nambe aleki alobi eloko moko te kaka bino ba opoza ba bimi mbala moko ke ba election baza kosala sa ipolitika nambe ba bimi kaka bango bato ya gouvernement lambel mende aleki o dauphin na bango chadari bandeko bososolo esika mama musikani baya koma na koyebisa bino bandeko na ngai oyo nyonso ba opoza baza kosala bayebi malamu ipolitika nambe akokenda te bango bayebi ke bakozala na ipolitika nambe bango bayebi ipolitika nambe aleki te ayebisa ke ngai manda na ngai esini po president nyonso ya mokili oyo amoni ke manda na ekomi na suka alekaka na surprise moko ya mwa likambo na bango moko date na bango ya fete moko to ya nini aleki alobi lelo naosa bino surprise pe na makambo tozaka tozali lelo tosangani bandeko na ngai asololi alobi ke ngai election tokozala yango to akonose ta mosusu deza ou bien inane akonose bambula mibale ou bien inane ke ngai na mbula oyo ekoya na election ekoya ngai na kozala lisusu te totanga bamboka paso langi alekaki amonaki akomaki na kaka amonaki mwaye te ekonomi na bango mwaye te abi tetetete na probleme kozala na ngai anosaka adinosaka alobi ke ngai manda na ngai ya suka oyo na kokenda so na baelektio te toyokaka ye bapresident nyonso president ya mboka moko na bosanio yalobaki ke ye manda na ye ekosila na 2019 akomi presente lisusu te ekiminga soki totangi president nyonso oyo ayebi ke aza kolongwa ava alekaka alobaka obama manda na ye ndenge bango basukaka na bamanda na bango premier deuxième alekaka aloba ke manda na ngai ya suka oyo oyo ekoya na komi presente te boni miso bana mboka bakanga biso miso to nayebi te soki eloko nini
Tomi tuna kate, to kanisa kate, tomi tala kata bike likambo ezena mboka na biso, ezali ba mboka nyoso pe bazaka na ba president, boni boni na mboka na biso, I politika na ba lekina note koyebisa biso bike ye manda na ye sili, na munoko na ye. Ba mboka mosusu ba, ba nosaka, abimi alobi na koza susu na mbula oyo te. Satos, ava mwana nanazua, alekaki, alobike, suka na ye ya manda wana, akoza la susu, prochain manda, e prochain election, akoza la te, manda na ye, e suki wana. Toko tange bele, me ya politika nambi bandi kunangai. Toyoke alobite, boebi, eloko ya kobombe la biso, o ya kolobe la bino, parce que ce qui te commis en décembre, au comité avant le 20 ou bien le 21, d'engue élection bandaka, au comité a koleka kolwabike, ngai na le kata mkolo mokote na loba, manda na ngai ya suka yango oyu. Na le kata mkolo mokote na loba ke, ngai na poni dofe na ngai, parce que nga manda na ngai sili. Ngai na loba elokote. Eloko nga na kokotine, ti mukolo nga na kolobake, manda na nga esili, na koleka na koyebisa bino. Bako bombe la biso, bombe monene na ipoliti kanambe, kana shie, tuchi, oyo, avandi na ebonga na biso, oyo, bandeko na biso, bazali kobate la ye, bazali kobomba ye, ndakisa, lokola ba opoza, nzambe na koyebisa bino bandeko na nga, opoza nyoso ayebi ke elekse kuzala te, opoza nyoso ayebi mafia oye makambo basali ya tofe ya nani babimisi kaka bala lisabiso pongi, ba mbuye ba na mboka bike dofe, dofe azali te, elekse ekuzala te. Ba kozela na desambe, bo kondimanga bobomba, bo kondimanga ipolitika nambe, akoleka paseke, ako defana bike, bo yoka kinga wapi, ngai na lobaki ke manda na nga esili nga na ko na kozala lisusu te esili bande ko na ngai nazali ko bombela biso surprise yo bato ba ko benga ba okipa bazai nango parce que yeli mama moseka na moto pona nini tango mwana mwasi yo ya Rwanda na Louisa soki Moshikabo, asoki moshikibo, asoki moshikiwabo. Moshike, kombo yango. Moshikiwabo. Ba benda benda yango, biso zaka na bakombo wana. Ai, ba, ba ye konose makambone alobike, ba lingi bati ya ye, akoma, mo prezida ya, ya frakofoni. Ba de konanga, bo mono ki, ba peperde, ba okipa. Ba kolabo. Bo bono kindenge ba leka kindenge ba lobaki. Soki ya okina bango ba kosuteniye na maso. Mpo akoma na plasi wana. Bande konangaye. Bo sosolo. Pourquoi peperde elobi ba kosuteniye na maso po azala na plasi wana. Parce que bango ba peperde ba okipa ba yebike ipolitika nambe akobujete akozala toujours wana. Soki mwasana ba, ba nome ye, lukwa ba kubasa nome ye, prezida ya frakofoni, bango ba kokoma na force makasi. Parce que omoni, motambo ba telibiso, ba ti Paul Kagame, président ya Afrika Union Africaine ba ekoti ya mwaso na président ya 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 nini ya francophonie ba ekoti ya mosusu wana na na force na na fonction wana na bosani yango ba tomisa to oyo kaka na mboko ya mwa mukie tala ba posto ya minene minene oye kabaka mboka oye kata kamboka ba pesi na ba Rwande.
Alors, oyebi eloke tikali, kaka koba kaka taboka na biso. Ba opoza, ba yebi malamu, ba kenaki kotika mbongo na bango ba 100,000. Ba yebi ndenge, eleksyon ndenge tambo laka. Ndenge babandaka, ndenge babandaka kampani. Ba yebi ke, ba bimisi likambo ya machine a vote, ba boya. Ba nani bazako kangama na makasi na likambo ya machine a vote, ya vole, eke ndate, ba sala te. Kaka batoyo, ba kenda ki kongi komisa, ke bango, ba kukenda na ba eleksyon. Pourquoi ba sali bongo? Parce que ba yebike, soki ba kei mbangu mbangu, ba koresite. Esengeli ba luka, ba nchela nyoso, ba koto, ba kosa ba na mboka, eza na mito ya ba na mboka bike, ba opoza ya solo penza bango baza kokina na ba eleksyon, ifo machine ya vote elongwa, po bango na bakina na nani na ndenge tokendaka liboso, tokendaka liboso. Ok, ba opoza basa kakile, kakile na bango, na tango bako boya machine ya vote, mikolo ezali kopusana, basanze eza kosila, nanga kuna ya pikami pe alobike, ngai na pikami kaka na machine. Soki ya kolinga kokenda na machine te, abima akenda. Tala rare oyo ba parti politike, ba opoza na ba okipa o role bazoko sakana na biso, bana mboka, bazali moto moko. Nanga alobike, moto ya lingi machine te fwa bima. Bango e pa babibi soto linga machine. Ok, soki ya solo bango, ba kenda ki penza ya solo ba opoza. Machine ya kimbala kakate, ba nosaki di kampo ya machine na mbala kakate, machine deja nanga sa pokramaka ya ngwa lobike toko kenda na ba eleksyon na machine. Bande mlanga bola ndanga malamu. Toko kena na ba eleksyon na machine. Alo tango, soki ya solo, ba opoza, baza na kati ya komplisi wana te. Baza ko zwe juror na bango, pa okipaswe tika la kaka, ipolitika nambe ya tika la kaka. Po bango baza ko zwe juror ipolitika nambe ya tika la. Soki ya zala ki ya solo bi ke bango ba sali ki ya solo penza, ba lingi ba eleksyon te na machine ya vote. Ba linga ki avaba ki na kokopoze ba 100,000 na bango, ba linga ki koloba biso nanga, ava biso to ya komi komisa, to ya kodepoze mpongo na biso sa mil wana, to mi komisa na ba vote, to lingi olongo la machine. Soki yo longoli machine te, biso pe toko kina machine te. Bande kona komi na esika ango, esika ba opoza, baza kwa mbuye biso, ba kwa mbuye biso te, baza kwa kosa biso, me ba yebi. Alo, soki ezala kike balo ba liboso bongo, pepe ba linga ki balo ba, omwa toki anapena ba eleksyo te, to tika kaka be bongo. Ba opoza ba linga ki kozongu sabi, ote soki tolobi to tika, ipolitika namba kotika la esegeri kato kenda poto lungulai. Tala likamboyo ba opoza baza ko buba ba na mboka, baza ko kosa ba na mboka. Na keko komisa na kati ya seni. Sikuwa tokomi na isika yangu. Lelo yo tokomi le 15. Totika na mikoloboni kona ba eleksyon. Mokondi mamama mose kalimbaya. Ba opoza ba yebi bien. Kuko mamama mose kalimbaya lobi bongo, paseke
biloko nyonso eza kobima. Tomoni Moïse Katumbi na Paul Kagame awa na Londres balobi bazali tomoni Moïse Katumbi aza kobundisa occupation ya Paul Kagame. Mais bake komona Moïse Katumbi na Paul Kagame liboso na kendaki na Kigali kuna tomono biso nyoso ya mibale oyo komona nayo lobi yango toye komona oyo bakobenga Felice Tshilombo bokanisa te ya biloko alekaki na Uganda akomi na Kigali te na Kigali akobatama po oyo ya kanisi soki akekaka na Uganda tokotelemela yango te tokososolisa yango te. Kigali na Uganda ezali kaka mokolo moko kaka bazalaka. Bango bazi bati ya mingongo. Eloko nini bakokaki kokuta na bango nyonso apre babimisika foto ya Museveni na ye Felice Tshilombo. Felice Tshilombo ye wana tosetuki ye wana komi na Uganda. Uganda oye koboma biso. Uganda ba koto mbala moko na ba nani ba Rwanda ba yako buma biso ba buna na mboka na biso ya Kisangani Uganda na ba Rwanda ba buna na mboka na biso ya Kisangani bato ba kufa ngana ba ngaza mutu ya Kisangani na koli Kisangani na bota mi Kisangani na koli Kisangani chopo tango bazo Kisangani chopo biyo kota na ngona miso te bato ba kufa me lelo yo ye Felice Tshilombo alobi ki asoki na ba election po alongola ba okipa wana ba okipa ngwe ezali ka ba Rwanda te ba okipa ezali na ba Uganda bato ba okipa mboka na biso boni yo moto lobi tolingi kolongola ba okipa wana olongwa pe okenda kokutana na bango monguna na yo oyo azali monguna na yo ezali bokutani pe oya kolia moninga ale moninga me yo ke kokutana na ye bola botunela botuni bino bandeko nanga ezalaka na koti lisusu wa koboyeba malamu na zoso solisa nyo sobo sanganisi yango bokoyeba mozunda likambo bokoyeba élection ezali élection moko ya lokuta ezali faux élection ezali ba miti national comité national baye bianko tango tovandi muke toyoki sikoyo ba opoza nyonso bakumbane mama bazaiba tomoni bango bilongi na bango bakei wapi bake na Lumumbashi Oba kina kosala konferanse ya oyo Moïse Katumbi na Kyungu kwa Mukwanza. Badeko, botala eloko yo bato yo bako sakana na bisoba na mboka. Me bisoba na mboka miso ezali ya kokangama. Ezali ya kokangama, ezali ya kofungwa mate. Bo fungo la miso bo zwa savo bo soko la miso soko soko ni miso na yo. Okomono rari oyo ba okipa ba nani ba opoza baza kosala yango na kati ya mboka na biso upona ba okipa ba tikala. Tomoni bango ndenge ba uti na Lumumbashi pona kuna usala conference na bango ya ba Moïse Katumbi na ke kosala yango. Bandeko, rani nini yo bato bako sala biso? Je nini yo bato bako sakana na biso? Eske nako tu na bino bandeko nangai? Bato wana, bazako kenda kobunda pona kobenga na bato ubye, bazali kosala ndenge na lobi, kolekisa tango na biso, po bako mapene pene na ngonga wana, aloe babombaki, bombo babombaki, babi mitela biso, baluma na biso. Te toko mako, kokamwa, tolemba, ndenge,
Papa na biso tisekeni wa molu mba bimisela ka biso carte jaune. Amisa carte rouge ou carte jaune na carte rouge son ma carte ni na yebite. Me abimisika moko oya musuko akoma kina ngo suka te. Ye moko na munoko na bi mi a changer munoko. Bande konanga to tu na bango ron nini ba opoza oyo baza kosakana na bana mpoka. Elingi koloba nini? Na 2011, 2016, je crois. Koto ya na election ya 2016 na kanisi na bosani. Bayeko bimisa sorga moko ebimaki ipolitika nambi yebela manda na yo esili. Molanda bajo e batu bako ye la biso yango kaka, bazo change kaka kulele. E koma ki koyemba partout, e koma ki na biso na diaspora pe koyemba, na ba manifestation, na bisika nyoso, ki sa seze la baki na match, yango kaka yebela, politika nambe, manda esili yebela. Partout e koma ki kaba nchempo yango. E tango to komi la le 19, oye ba na bakani la ki. Na butu oyo bako bima. Nani abimaki mpango na minui pona ko denose ko lubabike voilà makambo ya ko bima lisusu ezalite to sili koyokana boza la kalme papa tiseke ya mulumba. Carte rouge ebimaki lisusu te. Akina nango na se ya mabele. Alo, nini sorga yango lisusu, yango pe lisusu ye zongi lisusu ya mashini avote. Bandeko, yango bakomi koyemba yango lisusu, ndenge bayimbelaka manda kabila yeba manda esili. Bakomi koyemba sikoyo, mashini, tolingi mashini avote te. Tolingi mashini avote te. E komeli pe yango kaka na ba stade ndenge bazalaka koyeba bekonanga bandekonanga soki mososoli nyoso yonga momo sekana mbaya na lobby na tile wako nanga na moto na lobby pona nini bandekonado bazali na motema likundu bazali na motema ya libanga bako mono bandeko bako kufa, bandeko bazako nyokama, oyo likambo, ndeko na bango, ata boma bango, ndenge bango babambela yeke ya boma bango, asasa bandeko na bango, aboma ba famille na bango, bozali viva, bozali na ba preve nyoso, oyo president Honoré Nganda, abomela bino bandeko, oyo president Nganda, ateka mboka, oyo president Nganda, asala soki nini, esengeli bobomba yango, Tuhabi tosa anano, toyoko ya loba, nyonso ya loba. Yango ekomi komima na bango moko bakolo, batoyo, ya PPRD. Oyo mokonzi ya lobi na beti tango na yoki ya ngabi nzambe, bayoka ka nyonso mokonzi ya lobaka. Tina yango ba repondaka mokonzi te, botune langay, banda president Honoré Nganda lumisa ka makabo. Toyoka ta mukolo moko bato ya peper de kuna, bato ya gouvernement kuna, ba lekata ba loba, ba krasha ta mokonzi. Eza lakate, ele kakaka sui, bato ba reponda kaka papa Nganda, ba oe ba ina papa Nganda, kaka ba opoza oe ba pesa bato na bango ba finga ka president Honoré Nganda, bato ya idepese, bato ya ba msusu wana, na kotanga kwa otumono kwa bango. Meo ba msusu ba batama katumono kwa angote. Bato ya idepese, bato ya idepese ya famili, oe bato na poto bakulata ba nima bumu na bango ba bimi, bato nisi ba semuli, tomono kwa bango lisusu te, bako mima basali ba video, basali ba nini, ba journalist ba fortifike, ki journalist na bango, kona kofinga president Honoré Nganda. Alo, bande konangai, Chaki bondi maka mokonzi president Honoré Nganda o yalo baka. Parce que o yalo baka, yango kaka bato yango pe balobelaka. Ndenge mondelo ya Belgique yalo ba, oyo nyonso papa Nganda alobaka, yango mondelo ya Belgique wana aloba yango. Lelo oyo toyoki yango na monoko ya moto ya PPRD. Mokoto na site ya Pareco, pona yebisusu date,
na sanza te na mbu, na sanza te tombu la te oyo likambo ya lobaka ke bande konanga soki to telemite elekse kozala kate babanda ka kokosa kaka bino bo soki komi pene pene ba bimisi makambo mosusu bayokanaka election na biso bayokanaka ipolitika namba ya kozala na ti na 2021 bande konangai bokoto na yitu bolando bakobenga Basile soki Basile soki Basile oyo moto ya PPRD auti kolimbola me alimboli yango ya ndenge moto soka kososorotea kokanisa bike ya lobeli yango na ndenge ke analize asana ngo ko analiza bike ndenge ba opoza baza kolobako non machine non machine et non machine me soki baye baki pourquoi ba ko bombila bana mboka il faut ba na bana mboka vérité oui Basi ya lobby a lobby vérité mais si qu'on a lobby que pourquoi ba opposa ba so bombe la bana mboka il fallait que ba yebisa bana mboka que ba élection e kozala te élection ti na 2020 ou bien 2021 alors oye bibi na munoko ya kolabo wana Basi wana ya peper di wana temo konti président Honoré Ngbanda asa loba Boko tana siti ya paleko. Boko kuta nango na yebite. Na bosa na kina benga ta. Nani. Faish ni nani. Ya jovena tu na ea. Lukinanga dati wana. Apesa nga pona apesa. Boko to boyoka. Ndenge mokonzi ya lobaka yango. Bazira uti kolobape yango. Abimisi ya polera bike. Elekse ko zalate. Alekele yango lokula kokosa. Kolobabike. Zalipo na makambona. Eze plana bango banda kala. Paske president Honoré Ngbanda loba yango. Eze plana bango kalande. Basalika atika to mbisa ukwa ba eleksyo. Yo ipolitika nambi kanga muno kokosulate. Fungola tika abasa la lokola mokini mbimba emono. Meme ba miti nasonal, komite nasonal. Ba yemi role waneza kusana. Ba lobine yo vanda kimia. Tomla kisakana mokini mbimba bike. Ondimi ba eleksyo eko salama. Mpoto koma tina pepsuka. To proklame bike mwaya kusala te. Ba boy machine a vote. Foto sala. So kito bito sa eko simba te. Foto to proje ango. To proje ango. Na troaza. Mpo to sala ba makambo nyonso bongo to kiantana 2000 ou bien na 2001. Alors ya le keli lokola nini, mais so kinga mama mo seka na symboli yango bien, parce que na symboli yango pona nini, tango atangi 20, 2020 ou bien 2021, gabi a. Ekbe ina yango mokonzi président Honoré Ngbanda loba. Bana mpoka balinga kako yoka te. Azong isabike, ba opoza ifo ba yebi sabana mboka verite, pourquoi ba ko yebi sabango te. Ba yebi bieke, elefye kozala na 2000, kozala na 2018 te. Elefye kozala wana te kokinozala ti na 2020 ou na 2021. Tala, mitema mabeo bozali na yanko. Lelo ba koti siba na mboka, siroga na bango, ya non machine ekwanda koyemba na boyo bisika nyoso bakokende kuma koyemba bongo ekokamata pe bino batekise ya pote wa bo memi bokomi pena ngo na manifestation bokomi koyemba yango tito komi pene pene ale bakobima babeti bombe na bango voilà moya ko saba election te boboya ki machine ya siko boboya ki machine ne moya ezali te poto tika ka machine alo voilà to sala kaka po to zelati na 2020 ou bien na 2021 bongo to sala election mais tango bako proclamer bako babike moyen zalite motambo monene zali na kati ya machine oyo balingi batika i politika na batika la disu motambo monene ezali na kati ya machine wana ya ngonde zo jouer rôle mpo ipolitika nambe atika la lisusu. Mpoko mamamo sekalimba ya lobi bongo, paseke ipolitika nambe alekite ko yebisa biso ke, manda na ye sili, azako zilaka soba sali ba eleksyo, bia pesa mutu wana. Epi alekite, abimisi na mono kone ete abike, ngai na abimisi dofe na ngai. Ezalite. Moto abimisi, moto alobi porte parole, oye bako benga, lembe lembe. Tozali kuna témoin te soki ndenge nini ezali te. Alors bande konanga boye bake soki omoni
Di kambo ya machine za kolobana eze loko yokota sabiso na trans, na ni na distraction ya kosala keto kangola mboka na biso te. Alobota na makama ngonde ekutani. Kaka na mbula moko. Mwana mwasi yo batiaka ye president ya francophonie anyaka sala nde wita. Be bakati ye na kati kati. Me soko landi discours na indéga lobi. Alakisi bia lobi ke balongoli na makasi na bato oyo bazako ko soutenir ba bazako soutenir ba Rwandais Paul Kagame mpona kita ya Congo. Alors soki balobi mushikibao soki mushikabua soki nini azala kaka mushikiwabo mushikiwabo azala kaka akokoma akokoma azala kaka president ya francophonie bande konanga toso solo na isiko wana parce que ba miti nasonae, komite nasonae, ba europeye. Bango, ba lingi kaka, Polo Kagame na ipoliti kanambi atika. Paske bango, ba kozala pe na somo ke, ipoliti kanambi azako zwe ron moko mune na mboka na biso, po mbango ba ibaka, ba zwaka, biloko na biso. Meme tango tozo yoka makama ba, bananyo ba kumbenga ba Moïse Katumbi. Na kanisi basa bwati elibanda. Ndenge basa sambu sakie makamba ba nationalite. E makambo nyos poli boso ba sambu sakie na yangote. E zali kolo kisakie. Ba sambu siye. Po basili kubwaka elibanda. Nyoso asa kotambula tambula wana. Eko simba lisu sute. Kote eko simba sute mutuba kubabike. Ba ngoba kosaba vote. O mwa toti ya kana ipoliti kanambe paske ba namboka ba yebi ki azali Rwande, me bazala kanaye, basala kanaye, basutena kanaye. O mwa toti kanaye. So ki to shanje ipoliti kanambe ke toti ya Moïse Katumbi, toko koma na poko so ya makasi paske ba yebi ye nanu akomi na ebongate. Ozo lanta ningai malamu bante konangai. Usobo ye ba kanalize. Mundele asala kailoko na ifa lunga. Mudele asala keloko na ete po azwa echec. Bazaipe basala kabanalize. Pase ke mboka na biso ekomi bilanga na bango. Alo, bande kunangabo yemba ekome libiso. Ndenge banome mwana mwasi wana na francophonie Polo Kagame inyo europeye oyo mosusu wana na esika ya soki kombango ezoko kimangai so ba place ya yani na yebit na bosani fort nini fonction wana kaka Rwande aloboye ba mboka na biso okenda na yango ekomi kobunga biso o bosani koba ke ba nomé pona Sergel ba tonoso voilà. A Grand Lac ba nomé Museveni. Donc, Union européenne, Union africaine pour Polo Kagame, Organisation internationale de la francophonie pour Louise Mushikiwabo. Donc, tout timisato wana bazui Afrique mobimba. Voilà. Bota la kaka bato yo, oyo ba konjimbo kanabiso, oyo ba okipe mbo kanabiso, bango kaka ba pesi bango ba poste wana. Eske bino bato yo botanga, bino botanga mingi, boyebi. Eske bozako sosono na esiko wana teke mboka na biso ko kenda oyo. Lelo mama moseka limbaza ko sosolisa bino lelo nde ko sosolisa. Kuma na makambo ndenge ezoko kutana. Bandeko na biso ya Kasai. Tango babomi bango, fratia ya ngole fungoli e yambi bango. Lela bayambi bango lokolo ya leki yo ya kofoto lombong banga lubike boze bazoba afingi na biso kufinga. Angolewa na biazo azo mituta kwinga mujombo. Oya fingi biso.
Vous avez la raison, papa. Ce qui va kangio na moi c'est à moto. Comme ils ont battu. Ce va kangio na mobile à moto. Comme ils ont battu, biso komi bazoba. Na nyai, na nyanyan sobo sopela biso di kambote. Chantier tango ba bengani na bande kona biso. Angola fungola kinjila. Ba koti sa ki bande kona biso. Bobo sanate. Lele bakoti sa ki bande kona biso. Ba Rwande pe bakotoki. To ba Rwande bakotoki te. Bobo sani pero ni moko toyoka ki ba Rwande baza kuluto bango na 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 vio baso kisa bango na Angola. Eloko nini ekoki kofrabike pase ke bato wana basalaka. Boka nisandenge bakotoko na mboka na biso. Babandaka liboso nini? Babomi bandeko na bango pona ko provoquer bandeko na bango bakima bakoto pe na ba Rwande bomonoko ndenge bakotoko kokoto bango bakotoko ata bazoki bakozonga nyonso te ndenge moko oyo Angola asali ezali baje na bango nyonso. Parce que président nyonso ya Afrique bato bakontia ka bango batia ka bango. O bakuba bosala motindi bofo basala. Baye la biso te bakosa te abike ba bengai na bango po bazena mikanda te, baza kokota na nini na bango esika ba diamant, bako jwa ba diamant, bakomi komona ba diamant na bango eza ko diminuer, bana mboka bazozala siko wana te, bakongole bakomi bisika wana kosala. Batika kokosa. Bana biso soki ezali polele ndenge mosusu me kuba na Angola esika carrière ezali wana ka barrière ezalaka avo kita kuno koto kuna ifoza na mokana na loboko bayeba soki ba baristaki yo bandimi osala na esiko wana otala ndenge bazali bakomi kokosa ke bakongole bakomi ebele kuna bakomi kosala misala oyo esengeli te na Angola yo kina kosala eloko esengeli te batika pe yo kotambola pamba biso nayebi te sikoyo kotambola pamba bayeba bazairese ozotamba basa telemisi ata bozali 10 ye zairwa ozali na kati bakotemisa baloli bino abike zairese bakangi yo. Angolo ya hivi kontrole, wananga na ndima kabango. Kontrole na mboka na bango. Badeko nanga ifumo sosoloke, li kama monene za kukwe la biso, apartia ba Desembe, toye vite sike kusuki la biso ndenge nini. Tina ba moni pla wana, ba sali mongo abike, tika to zongisa, ba deko na bango, na mboka na bango tolo babike, baya kina mikandate paske mkolo bakoto ki basala kina molongo ndenge tuta. Ifo basana milongo po baya ki bakoto ki vote. Basala ki bakiaka bango po baye baeta sivile zala ki wana. Mama kinga basala ki mbolombolo basala ki wana. Mbona kotanga kukote. Baye baki nombi abato ndenge nini. So ki balubiki baye basala kina mikandate. Bongo baye baki nombi na bango ndenge nini. Esiko bapesa ki bango wana. Seke ba. Ba. Ma pesa ki bango kaka bobiye bokoti na kanisi ba bakota ki bango bakoma ki bango ba resista ki bango na bakongo na bango na ba village na bango balongwaki alo bande konangai wana nyose koti na kati ya occupation kobimisa ba misi bande kona biso pe ba Rwande ba okipa baza na kati. Bazongi ba Rwande, bazongi na kati ya mboka na biso na Kasai. Halo, toyo kia biki na kati ya toyo ka mdungu mdungu na bandungu. Batoyo bayaka na bangombe, ndenge tulubaka bi, tama mamo seka nbayarubaka bi, bota la bangombe wana boku mwona bangombe meze bangombe tezali. Minduki na basoda ya ba Rwande.
Tala ndenge basomisi bandeko na biso ezali makambo ya occupation yango wana. Rores akosala ka eloko moko te. Parce que le reste peut bakonzaka ye bapesa ye pouvoir royal na bato wana onyonso bakoloba ya kosala. Ya koleka bango moto te. Parce que zali bana mboka nde ba vota ki ete. Même ba vota ki e, mais bato ba pono ki e, ezali bato ba tiaka bango, ba américain, ba miti national, comité national. Alors nyonso ba koloba na ye, il faut asala. Alors, bana mboka, pourquoi biso toko zela, to zela kaka, ba élection. Oyo biso to yebi malamu zesu ya kubomba na teo ezalaki liboso, ba mususu bazalaki na ba dote, tango president Honoré Nguanda za koloba, ba mususu bazalaki za na ba tempe, me lelo moto nyonso, atandi maka president Honoré Nguanda te libanda, alubaka kombo na yete, akosola kata kombo na yete, na motema na ye ayebi, Papa Nguanda aloba makambo oyo ezali ya solo. Ata bandimaka ye di banda te kasi na motema bandimaka. Nyonso ya loba. Yango eza kukwela biso. Ba opoza bazali kolalisa peuple kongore miso pongi. Mais boko yako setuka, bino bande konangai. Na yebi, bino zo kanise zali ya solo oyu ba opoza baza kolobe la bino. Ba parti politike na bino wana baza ba kontinamyo ba leadership na bino. Bino na motema na bino zo kanise zali ya solo oyu ba yaka koyebi sabino. Njoko ba yaka koyebi sabino ezali ya solo te. Bazali na makambo na bango bazali kosala. Pourquoi boko mitu na te pona ni batu wana bakangami siko yo, liboke moko? Parce que moto na moto parti na yaza na kombo na ye. Parti na parti ako sepela, ba pepe na ye bako sepela moto na ye ako mamokondi. Po bango pe ba zala na siko wana bazwa lukumwa biko ya biso akomi pre, akomi mokondi. Koma bango nyoso basangani, balo bato bimisa moto moko, ake na ba eleksyon, Eske ba dekonangai. Botange langa mboka nini. E salama bongo. Alo soki bino. Bana mboka peple soki bo yebi ko sosolo. Boko kiko koma na mozindo abike. Ba opoza na bino. Azali kokosa bino. Ba opoza na bino. Ba lingi babo misa bino disusu. Boke nda pamba. Ba opoza na bino. Baza kosala pona bango. Ba opoza na bino, ba yebi elekse kozala te. Ba opoza na bino, ba yebi ke foto sala bo poto ko matina desambre. Ba bimisi ba je bele bele patate so mponidibo kanga bango malamu malamu ke ba yebi. So ki ba yeba kate abike kaka mko bakendaki nanga baki nana koko komisa. Baki na koko postere na nini ya elekse baki na komisa baki na futa ba 100,000. Gongo na sima yango nde nanga abima ya kubabike, voilà, toko kenda lisusu na bavote ndeke toko kenda kate, mbala otozo kia na machine. Ah, wana nde nangana bete yango maboko, ke, ba yeba kite, ba telemeli yango bibiso toko kena machine te. Me bango ba sa yeba ki nanga sa no sakili kaba machine, nanga zako la kisabisika nyoso, akena korea, kuna ndenga zoka nga ba machine na ikuna, bati yango na ba video toko layana. Bipa inyon sa zolika, bazo tia video. O mwa ndambwe ya kiso ki ya solo sonika koko sabato. Atia liya mpena na video, tozo landa yanko. Bore boni, bango, bayebi yanko, na simandeba ya koluba basa pisi mbongo abike, biso toke na baile, na toke na machini te. Mande konaga, ifubo poka nisa nesiko wana. Eh? Ifubo poka nisa. Koma bango, Bazaraka toujours, basaraka bango ata mabete.
Toyoka tamu kono moko basala kama huma pete. Ba, banani bako benga mate fayulu. Azaka tushuwana. Toyoka basala ye mabete. Fredi mulongo toyoka tamu kono moko bani bisabangote. Filisi chino mbo toyoka tamu kono moko te. Na loka nalo. Mamas bazaiba. Ata mokolo moko, tumana bazaiba mokolo mdi sasi ya iswaka epo. Aksidaka ke beta ye na lukulu. Bo mono ndenge abimaka lubabike. Mukolo bako sala mwana nga buko mwana nga nakubimana ntila. Po soki mutalo bibongo na baukipa, seki azaraka na babo. Po mwana ta mukolo moko te. Membo so solo. Po nga nakitaka kote ya mabe na kuluba mape, kote ya malamu na kuluba malamu. Foto azaraka bosemu. Muto asa sali mabe kuzwate mabe nyosu mula tisaye. Boko sosolo pona nini tango Jean-Pierre Bemba akendaka na bango na ba election baboto ye maponomi wana bali kutuba bomaye akima kinako mi refuse na ambassade ya Figicid ki emema ye yango ya yana na poto parce que ba mono kike boyoka ni kozala te akotele misaba soda na ye akosala mobulu ipolitika namba kozala na te ifo tosa tosa kwa kubengana na ye akoma na poto sikoto kanga ye to bomba ye na CPI to bibisa makambo wana bike aboma batu na South Africa alia batu na South Africa bande konanga poto siko wana pourquoi baza kosala Felisi Chilombo te Felisi Chilombo soko ne kuta na pe na moto po lobi ke nani ipolitika nambe azali mwana mboka ndenge bino bo pesa ye azali mwana mboka me mwana mboka bato bazako menase peuple na ye bazako bo mboka na ye bazako detui mboka na ye Polo Kagame na Museveni me Chilombo futa kamati nzela ke kokuta na nani na Museveni Chilombo pe azongi pepele na kati ya Kongo. Pourquoi biso yo tozaka kopanza sango to telemela ka ndeka bakabike ya zali mwana mboka. Pourquoi papa mbanda oya telema kamisa ka sekenyo sabike yo zali mwana mboka te. Pourquoi papa mbanda ambata maka. Parce que makambo papa mbanda bake zali ya solo. Parce que baibi pe papa mbanda kokiko kozala na bango te. Yango wana baluka kai. Pourquoi biso ba resista o to telemela bande konabiso to tema bitumba. Pourquoi oye kenda kana kisasa wakanga kabango. Babu makabango lokola arma tungo diferani na felicitio arma tungo la leki kaka koloba akina kukutana na Polo Kagame te akina kukutana na Museveni te kaka awa ma manifestation zosa na Belgique awa ndeki toza komona akei babu mitotanga kombie bande konabiso ba resistant. Oyo bakenda, oyo baboma bango, oyo batila wango ba poison. Me, Felisi Chilombo akei na mboka wana pe azongi toyoki eloko mokote ni bato ya opoza wana, ni peper deba telemelaye, eloko mokote peper deba to ba telemea kasoni ba yoki dikamu ba dikina ba televizyon na bango koluba. Ba lobi angote, ba sali eloko te kimia, seke boye ba, bato wana, bazalinzela moko. Oyebi ki kolabo oya kobata mezali dangereuse penza oye bomaka. Mama mose kali bande a sosoli. Lambel mende azali kolabo la kisi ki kolabo na e polele. Abo vite. Ala kisi polele ke nasalaka na baukipa. Ba protejaka baukipa. Andele atundu ala kisi polele. Halobi ngai na salaka na baukipa. Babo mabinote na salaka. Ami bimisa polele. Apoteja kabango. Omoni, tango bobeta ka iswala bike. Kolia na mwasi, kolia na ndoki. Te. Toki ya mwasi na kasezi ebiki sakatamu susu. Kolia na mobali, kolia na ndoki. Krav mobali, ndoki ya kimobali. Ya mwasi la kasi mwasi ya yuki la kamawa. Paske biso tozali baboti. Biso ba mama tobotaka. Tozaka na mwa mawa.
Ate ye le tam sou bi ate. O ya le lote. Obo a boy pensa. Kindoke mobali. Nakanisi abiki sakate. Tala. Tengwa. Na emi simino ba o bazali dangereux. Ba o ba o linga komi bimisate. Ba o ba ko lakisa bi ke bazali na biso ba ko bundela penya nde abiba benga na politika nambi. Bangonde bazali dangereux ko leka. Lamben Mende, Koleka, Andrea Tundu. Bande ko nanga botia ngona mutu na mulela. Parce que Andrea Tundu ami lakisi bande ko nae ba bendani abi oya zali penya mobolo to koza nae pene pene te. Lamben Mende ami lakisi bande ko nae ba bangi ye ba bito koza nae pene pene te akoli abiso. Mais ba toko ba Philippe ba Chilombo ba Mate Fayou, ba Matungulu, ba wana bo kema na bango, ba ze dangereux, penza, ya koleka. Ba za bato ba bomi, eza kwa ndokyo yo, mamon ya zaka ndoki, to tata, to bakutu tata ya zaka ndoki. Asisa kabana na yeko boma. Mokota ya yende lela kamakasi, akolela mwana, na taba pekisa ya akolela. Njoka yende mutabu aliaka bana na ye. Akolela kole kata mama mwasi. Nde modele ya batu wana. Alo bande kuna ngayi. Soki bolandi mama moseka. Tola takanda. Tolo ngola na motona biso. Meme na bino boza ko soutine, bozo souteni ba parti na bino. Me boza ko miyo ke la mawate. Boza ko miyo ke la ta mawate. Parce que le lo soki e peyi. E ko kwe la kaka biso te. E ko kwe la pe bino e boza ko souteni. Ba leadership na bino ba koko sa kabino. Bo ba ko buba kabino. Bango na butu bazo sa la makambo na bango. Parce que tango makambo eko koma na suka boko setuka makomi ko babike bakabula bo pouvoir ayoke na zongi na esiko na lubaki ke politika nambe akokenda te I politika nambe jamais aleki alo babike ye mandana esili azoze dakaka dofeo ya bimisi soba kina ba election bongo ya tikila ye ibunga lekaki te. Ilingi koloba nini? Toyoki na ndeka toyoki. Ke bakenaki koyoka na ndenge toyoki. Bakabula ba nini ba post. Balobi na ipolitika nambe apesa ba opoza. Soki bazwa finance, bazwa justice, bazwa soki nini kabiloko ya makasi. I politika nambe alobi na zope saka analize kaka poso ke zali ya solo e se gani nesiko na msuba na mboka toso solo pona sa lobi laki yango na zomi lango na lobi laki yoyote soki zali ya solo abike ma vanda ki ma yebisa ki ye na soki na merike soki kuna ba pesa kabango bukonjio ba kabula kabango ba lobi ye ba pesa ba opoza bazwa ba bisiko wana ba bisika ya justice bisika ya parema, bisika tusa wana ye bapeseka, bisika sika ya ndenge wana. I politika nambe aboyi, abi jame, ye akokite, sinote, sikirite ne ko zalate, poso ki bango bazwi bisiko wana, enza niko la kisake bako kangaye, paske so bazwi motini bako kangaye, bako kyo kangaye, jisiste ko kwa kangaye. Alo, so ki ezali ya solo, bandiko, foko bo sosula bike, makambo president nule mbanda lubake zali ya solo. Hakutaka kolubabike. Naino abendi kutwe. Naino batika nano ipolitika nambe te. Mukolo bakotika ipolitika nambe. Bukomono. Alo yango yu. Seke ipolitika nambe. Batika yete. Ipolitika nambe kolongwa te. Koma bango balo, soki balobi balongola ipolitika nambe. Koma ba banda kote sabaka bulabike,
toka bola mokate oyo toka tango kate e trois parties yo zwa partie moko bango bazwa deux parties c'est que akozala kaka ndenge ya boya bino bango bakozwa yango te ngai na kotika la maboko pamba te sinon te bakosala nga mabe c'est que bato wana batiki ipolitika nambe te bandeko na nga bondima bis bondima nga lelo ipolitika nambe azali kaka ipoliti nikanambe azali kaka ndenge mama mose kalimba yalubaka tango nyonso mboka nyonso ba kontaka yango ba okipaka yango bakendaka na bato wana na ba election te bakendaka na bato wana na dialogue te bakendaka na bato wana na transition te bakendaka na bango kaka minduki soki minduki te soulèvement populaire parce que biso tango kwa bi minduki biso ba pesa biso embargo Congolais kozwa minduki na mboka nini boko kote sana njira nini po esika mosusu na bopesa kabiso bopesa kabana mboka mobungi monene tango lekabio toka mataka minduki shoteki na minduki minduki yango lubaka na munoko kaka komu na munoko tango koloba ebimaka mbango minduki yango bokokina kozwa yango wapi na mboka nini oyo kobino bakongole bokia bike biso te kosomba minduki 1000 ou bien 2000 même kutu toba même kaka sa ya pamba bakotuna bino même 5 kaka bakotuna bino bokina kosoma minduki yango wapi d'abord basoma ka minduki te kombo minduki kombo bama bilambo balataka wana basapato balakata wana babikotona balataka wana kombo ba jipe oyo ya basoda wana ba auto blende ya basoda wana kombo ne libumundunda wana basomba kakashi te omweta msusu bomba ya vyo ta msusu me kombo ba biloko nga na tanki libino ezalaka 50-50 ni diko luba nini bon biso tokopesa bino biloko yo na motabo valè la biloko yango boyo bino moko pesa biso biloko yo 2 ans, 3 ans, 4 ans toto ba biloko yo loko la biso ba toto zalaki na tango diama ezaki tango na ba diama eza korenye na ba nino ezaki na shekamine ba nini na biso korbati so ki ba nini ba biloko wana ba yokani voilà toza kopesa bino biso sikoyo tokozwa biloko na bino na bambula boyo boyo alo bango ba pesi bino bango ba komi kozwa biloko na bino bakendaka kosumba biloko na te meme tango toyoka ka ipolitika nambe atindaka Cher Kitundu atindaka soki nani soki banani soki atindaka ta msusu ministre ya defense atindaka ye to Cher Kitundu to nani to Lambert Mende to nani bango kaka kuna bakolabo wana bakendaka na mbongo te bakendaka koyokana lokola ipolitika nambe alinyi basoda ekolo na ekolo etonda na mboka na biso pwa ye protege ye bakopesa ye basoda bakopesa ye ba auto blende bakopesa ye ba masasi bakopesa ye ba minduki nyonso ya kosenga bayokani sikoyo biloko na biso nyonso zali na motabo alo boko biso tolingi biso bopesa biso kariere na biso esala 10 ans poto si sana na nyongwana eza kwa garati eza kwa eloko zina kredi na wa garati kutu te kredi ala tango ba yokani bongo bango ba pesi mino ba biloko wana tango komi ya komi ali na date wana businyaki kontra bato wana ba komi kozwa biloko na bango na sanza bafuta kalisusu te mwa bafuta kate bato bakosala epana bango kuna ubye boyokani bike bato bakosala epana bango bakongole toko bango batona bakofuta ka bango ubye bakongole bango mokonde bakofuta ka bato wana kotona na yebite yango wana totika soni bino botanga lopoto mulai mulai me boyaka ka sentimatika na loba me pesaka mama moseka mbaya tango ayoka ka pesa kanga kanda naza pene pene ona sopila ta so ina miso pozali bolole pozali zoba
pétrole okina ka yoka si sa sumbe so pétrole wana apesa bango pamba ba yoka nana eloko sa sumbe so zonga ndenge ni sa sumbe so a longwa kati akima aye ba français ba zue susu ba zue ba pot ba zue susu ba soutenir susu ba pesa ki ba biloko nyoso wana ba yoka na kina dini na ba pétrole. Bote la mboka sasumbe su, bitumbe za lakali susu te, banda yaki akotoki, basa kasuna bitumba te. Mesoko tali, kote wa komini mosusu, kumona ukula kisasa ndenge polie komina ango, ekunde. Paske za lakana mbongo te kontrol ba yokanaka, naba minduki, naba nini, biloko ba yaka kubunda wana, tato ba sinya kontrol. Pona ni sasumbe su ba tika kaye, kaka azala. Paske ta usu ba yokanaki 30 ans, akosala pe 30 ans. Bon matabo kita kosala ka 30 ans. Soba yokana ki 20 ans kosala 20 ans. Parce que ndenge bayokana ki na kontra wana. Et si ka problème ezali na biso na mboka na biso na Congo ezali bongo. Soki bino boza koyeba te. I politika nambe aye na mboka na biso kontra. Ba sinya ki yango fwa kokisa kontra wana. Mais lokola biso toye koyeba secret yango. Ndeko na biso ayeko bibisa biso polele. Parce que so ki ba bibisa ka polele te. President Honoré Nganda ayeko bibisa te abike politika nambe azali Rwande. Mboka na biso ba okipe yango abimisi makambo nyonso akomina babuku. Asali ba ler Rwande tozalaki na ba DVD. Tozalaki na ba video. Tozalaki biso tonanda yango ba kasete. Tozalina yango. Aloba yango. Mais ta mosusu so ki President Honoré Nganda azalate. Il politique canadien gars quand on va na bosali ba election oh yeka gagné bosali ba election je quand ba ça ça qui contre na bango ça la 30 ans rare ba mindele yango wana pourquoi na bamboka na biso kaka baoni ba talaka pourquoi na Europe baoni ba talaka te to bitu na kate. Oni asalaka na mboka na mboka na biso ya Afrika pona nini? Ba oni ba yaka pona ko protéger biso te. Ba oni ba yaka pona ko protéger biloko ya ba multinational, comité national na ba européen. Ala ba pakala ka biso mafuta, pourquoi politique na ba le lakaka ba oni? Tanga bazo ba bito bengana ba oni. Ye moko abine ba oni bokina te, approcher bango biso. Approcher ka pona nini? Po ye pe azali. Parce que les lois, ceux qui y a longoy, bah on y peut pas longoy. Ceux qui y a longoy, te bah on y bazali na bazako protéger yé na biloko yo, bah yo kanaki na ba miti national comité national po bazwaka ba biloko na biso. To uti komona lobby lobby, auto blindé, tango mo konza zoba bi, mitu kao yo, i politika nambe a ba a Congo. Lele kokoma bakoti yango kulele ya pembe koma nini ya ba oni. Yango ekomi kosala to moni yango siko. Moni ndenge pa mokonja za koloba. Pourquoi ba komese yango mituka oni parce que oni azena mbongo ebele akoki kotinda liboso mitu. Na mboka na biso nde ba pakala yango kulele ya pembe koma ya ba oni. Non, ekoye ko uta kaka kuna ya oni ba koma kuna makambo nyonso ye. Parce que basali bongo kolakisa bi mituka ya oni njoka nde ezali mituka ya commerce ya ba oni po bamemaka ba biloko bomoni ndenge ba etali accident nde biloko basaki ya korbati soki ya korbati ndenge ebimi kuna na kati alo bandeko na ngai tolinga mboka na biso tolinga likama mosusu ezali awa. Tala munoko yobiso tolinga yango tolata yango soki ndeko na ya lobby français te okomi ko finga ye okomi ko mama ye okomi ko chola ye okomi ko sekaka ye na munoko ya bato mosusu meso kena na Brazzaville jamais Brazzaville wa ba oyo batanga te bauta na mboka ba ebika koloba français ya kotenga maikota na munoko na bango ba oyo batanga bafinga ka bandeko na bango te baseka ka bango te okena Gabon ndenge moko
po bango ba France na bango nyoso etengame kota na munoko na mboka sauf mboka moko oyo ba sabusi yango oyo mboka epesi valeur na munoko ya français Congo Zaïre baloba lopoto baloba français wa lokola mai etengama to yoka mwana mboka soka solo ba français okoyeba tabia zali congolais okoyeba ta zali zaïrois mais bisimo ko ko toyeba ba ba ton na biso aksa na biso atapesi mo congo oyo akaka zaïrois iwana mais azako loba français otali penza même ba tanga te même ba yoko si bango na bandako na batata na bango na ba mama na bango bazako loba français otali penza on di maté mais lelo yo tala ko sambwisa munoko ya français et sambwisi mboka na biso esambwisi mboka na biso kolakisa ke ba epoza biso munoko na bango da mama mo sekataka koloba na lobaka bose pelaka te abiki munoko na bapesa biso ya pamba munoko wana bapesa biso ya pamba te tofutaka yango kufuta yango esili komono tofuta kayango tango tozaka tozo denda na munoko ya français moi je suis français moi je parle français oningata ataza oninga lo balingala ningi kaka kotisa français omona akobunda munoko tata na mama no bakoli nango yokoli nango obotami nango mama na ebata français te tata na eba français te ateki pondu ateki makala atingi na ba ekolo ndo ebi français mais na tango na ndako zaki koloba lingala to kikongo to chiluba to swahili mais komi oza komono opa o naiba katafra adina soki na zona ko kakate kikaba sakana na biso parce que biso to zon monoko na biso la valeur ete to zon ya ba français komi ya biso lelo yobo to komi na kisasa pe koma lokwa mboka ngwe tikala ndengo wana ba msuba akoma kwa akoma tana na mboko baba kangrete akopa kulu angwata na kisasa te yoka komi kulu bakaka angre munoko ya angre komi na kati na minoko na bango boss frat house morning bye bye tala ndenge bakusa metuna ye kikongo na mbote bapesa ka na ye bite Swahili bapesa na yebite chiluba na yebite linga nini linga la kutu tepo linga la ezali biso nyonso musa we na linga na kokakate na lobaka akomi kotenga musa nga na lobaka linga la moke moke tala tika basakana na biso ba mosusu bazali na kati ya ndako mama na tata yebi ata français te maza kotenga musa français mais tana ndenga zolo banabana bato baso seka biso mais botala ba nigeria botala biso toze na ba nigeria awa ba ghanaye baza na fie na munoko na bango na nzela so kutai na bango okoyoka bango ya grete so bakutai na bango tokoti na magazin na bango baza kobeta kiganie na bango nigeria na bango baza kobeta munoko na bango so babengaka yango nini Soto soto tamba kabi abango wana. Angre na muno kote. Me zairwa. Chame. Azako muka fransa ngo na nzela. Azako muka angre ngo na nzela. Otel binabi. Oya yoka kasoni te. Te alo banabana na muno kona mpoka. Yango. Bako sakana na biso. Tola ta kanta oyo. Bade kunangai foto la ta li kampo oyo. Mwa mpoka Rwanda muke. E boya ki franse. Eboyaki ebuka makambo nyonso ya ba français kuna ezalaki lisusu te babimisa yango babuka yango ba classe nyonso bakoma kotangisa bana anglais basali bango nini bazongisi bango bapesi bango pouvoir wana parce que pona kitana biso soki ezalaka kitana biso te ba français balinga kibaki na kofuka ma Polo Kagame oyo boko benga Emmanuel Macron ngana benga e micro Emmanuel Micron
azui mwa mboka mukati yango valeur ya biso ba moni pamba pamba nini bozo bana biso alors bande konanga soki bozali bato mutu foto la takanda na likambo oyo na ngonga oyo okango ni mboka na biso te waitozo yango mutindo nanu ezali te po soto zweli yango mutindo mboka ezali kana ba okipa mboka ezali kaka ba ba miti nasionali ba américain ba anglais ba français ba belge alors mboka na biso soki to kangoli yango bande ko na biso doko koma ba konti il faut bon la kisa talaka mwa muke muke oyo kokonyange oyo ndenge azako tuta tolo ba ko banga epo na biloko na biso ba yebi biloko ane zali ya biso so biso tolongi lelo ba ko bwaka ye libanda me baza ko banga ye na moya lelo parce que ye motaza ko konza Congo bien de motaza konza biloko na biso nyonso alo ba tata ba mama tola tali kamboyo soki mboka na biso ekangwami bisika nyonso omone na kansi president honoré mu president Mobutu SSC ko kukungwe de wazabanga tata oyo sengeli tole la kayi mikolo nyonso mais to kolela ye parce que tozo mono ete mais makanisi nyonso na bokasi nyonso na bobangi ya kobanga te ezali pa président honoré mbanda loboko ya pesaka ye eye pa président honoré mbanda botala ndenge asalaka makambo na mboka na biso alongola biso kombo ya bamindele ebandela bandaki yango wana alongola biso kombo ya minde pe totikala mpenza soki kaka ata na bantango biso tozwa na bapoto awa bo soki ka batali nini passeport na yo batali ata passeport te ntango bobengaka kombo kaka bayebi kaka zairoi mpo tozwa esu na kombo ya bamindele te tozwa na kombo ye ya bakoko na biso bakombo wana efo ezonga bakombo wana efo ezonga ba Marie, ba Jean, ba Pierre, ba Nani, e kolongwa tokozonga na ba kombo ya ba koko na biso. Mpe, ba klasi e kono na biso, e banda kotanga, minoko na biso, mine yuana. Kikongo, Chiluba, Swahili, Lingala. Lingala ndiye kozala makasi pe lisusu parce que to baby si pe Lingala oyabiso. Lingala to baka na kisasa ezali Lingala Kindubi. Ezali Lingala makanza te. Vrai Lingala. Omoni tango tozo baba parce que tozo kotisa ba français na kati. Mais soma mamo sekali bia loba Lingala penza. Na kotia ba moya fransa ta moko na kati te. Ndenge Swahili za kaponga na bi Swahili, Chiluba na yebi te. Swahili na biso penza, mwana mboka wo, mwana mswahili wo alobaka Swahili penza. Yanga ya Kisangani. Soki to lobaka Swahili, jamo yoka moya fransa na kati. Moya Lingala na kati, kaka Swahili na Swahili. Parce que te bibi loko nyoso na Swahili. Atasi ya tokuta nsoko zolo ba Swahili, mino na mino baya, okotonge se miyabi, okomi susu muko bebi sa Swahili na yo mupo ya, chika nga kutu, boni bo. Alo ba ndiko nangayi, boye ba, tokolungwa na frankofoni. Na pesi ndakisa, na Belgique, bazala ka ba walo na ba frama oyo motalo belinga te ngai moko nazina muninga moko pe abala frama so na betiri soro na ye abala na kisa na poka na biso
Lele bayaki, familia mobali baboyaki bavanda na kote ya bango ya baframa. Bayako vanda na nani na bisere. Parce que moninga na biso ayebi ki frama te. Frama, soko soki nova na mboka ba frama, e fo loba ki frama. Kuna ba loba kakaka ki frama, bana na bango patanga ka klasi kuna kana ki frama. Alo, nana petisi bango a telemeli bango wabike, non. Bino boko loba ki frama te. Il faut que le bas français. Donc, quand on va voir l'autre bas français, il faut que le bas français. Wana munoko, wana faut que le bas qui framate. Alors, nana koya le bas nabisa biko. Tete. Ceux qui vont le bas, quand ils sont sur le bas, tout le bas français, tel que le cabisson du Cameroun, le cabisson du Cameroun. Tous les alliés bas tek. Tu côté kana munoko nabiso. Il y a un peu de temps pour que les gens puissent penser, les professeurs, les gens puissent penser, les gens Tanzanie, na l'hôpital, ils puissent penser, ils puissent penser, ils puissent penser, ils puissent. Pourquoi pas mana na biso ba oyo po bokole kabite koza na biso passi po munokwane se komi na biso koza la passi vraiment po biso to lukite to kana ba to kana underground to kana soki chini chini to kana ni te to lobinde to lingi sou français na mboka na biso te to loba munoko na biso bona koteka biloko to koteka soki ambassade na bangue koza la e koza la. Mais pour na biso na mboka na biso photo zonga na tilaire. Osali compagnie na kombo ya ba sairwa. Makamba kozira biso housing koti ya kombo ya housing ba kombo ya ba kombo ya ba mboko ya ba mususu botia botambula na ba photo awa na ba France na ba anglais tomona ta kombo moko ya munoko ya Congo. Batiaka na ba hotel na bango te, batiaka na ba restaurant na bango te, batiaka na ba hôpital na bango te. Non. Foto ntima mobutu abanda kolongola muke foto koma na niveau mama moseka limba ya salon. Ayeba ka tata wana ayeba ka zalako komona musika asali nyofa sanganisa biso. Et le koto komi na mwa makasi, soki mobutu asanganisa kabiso te, ke mukongo alongoi, mukongo alongoi ake kisangani. Kisangani alongoi ake na Lumumba, na Kasai. Kasai alongoi aye na Equatel. Equatel alongoi ake na Bandundu. Bandundu alongoi ake na Kivu Bukavu Kindu. Omoni mobutu, nde sanganisa biso pe to balana. Tobalana oye bikisi biso muke yango wana soki afala kabongo te ndamboke seke yi mukongo alobi biso tokatyo ya biso tozwi bangala biso tozwi ya biso ozaira biso tozwi na bandundu de kasai kaboku tu doyoka bamusu bakuma koluba biso to mikatana biso to kolongwa biso to kozongwa na kote na biso. Tokolongwa na francophonie. Mutale kalo batabio, soki tolongwa na francophonie, ekozali kama munene, non, tina bozobo ba komone la biso na pese kandakisa. Ba frama na bagwalo. Bazekutu mboka moko. Me frama, soko ningyo kino vana na frama, na ba frama. Ifolo ba munoko. Na monoko mukomoko na 5 mes na nina na televizor na minga ngo susu TV5 frama bala walo ba walo ba baka français ba mema po ba kina kuvana na nina na ba frama ba boya po mwasa zo ba français
baya ko songa na blister te ba uzonga te bakabwana ona te baboya ka koboya bakabwana allo bato ba uti mosika ba pesa biso kombo wana ba yemba tina baya ko kwa ko imposer biso ba langi na bango po ba langi na bango e bomaka biso ba langi na bango ba yiba kabiloko na biso ba komisi biso ba zomba mutoto ndima kaka yango mukoloni ni bino ba afrike bokolongwa na boumbu wana bokola tana ndeke ba poza ba français ba poza ba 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 koloniza ba boko ba koloniza ba ba français ba koloniza oyebi bali akaka mbongo na bango sefa wana Sefana basala kayango wapi? Sefana pe basomba kayango. Tala bango bazeka kana boumbu. Po batikala na bambongo na bango baliaka. Ba epoza pe bango mituko ya bango soki Toyota soki nini. Moto ka mosusu ko kina na braza moto ka mosusu ki ndakate. Ezarakate. Kako ya ba français wana. Bazaka baumbu. Me bako ye batabi bazali na boumbu po bako lia kaka mbongo mobutu bondi matatawu tatawu abandaki kolongole loko moko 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 tatawu yaye kolongola bakombo ya bamindele tatawu yaye kosala biso mbongo na miso moko tatawu komaki mosika katiteke dwa molumba yaye kolambola ye tala ndenge tokbeya bonya mokombo so wana te bonya mokombo so wana te et ya kubwa kabiso ya kukosa tant mieux baba bio tokomaki na crise to souffri to zaki souter to kwe moyen zaki na kisem sele za la kite mbongo za la kite mais mon combo so na boye biango combien mobutu asala ki afuta ki ko basala yango mbongo boni bayokana ki po bango bazwa ba pourcentage na bango combien de pourcent 10% 9% Mais na 9% na combien ou bien 7-8% combien mais bon ango to liate et que na mai ko kwa to kwa yango wana boye bakaka ko lobangulu ngulu boye bakaka ko sotrodisa makambo ko analyser makambo te vraiment ya seulement de konanga il faut to changer to sala di kambo ya soulèvement populaire bana mboka faut to telema di kambo ya soulèvement populaire Bana mboka bo to sala soulèvement populaire i politika nande akokenda te. Woyo ba opoza baza kokosa bino ba yebi politika nande akokenda te parce que to moni ye a lobi eloko moko te avant bingbi parce que ta bino bo kote ma ko bima. Bo bo la kisanga sika nga na denosaki abike ngai manda na ngai esili. Esika yango wana nde boko kangama wana. Merci mingi na bati kuna nganyo sobo landigo so sopi ba fololo mama moseka mama moseko ya rapenya kana makambo ya sika mama moseka venwe fungo ni biso bongo oui il faut boyeba ko analyser ni boso ya kobima koloba mbote na bino banso bipa nyoso amjamba betota kisangani leo shina nwambia na swahili nafika mbali sana atama la mima ntana nwambia na swahili amjamu na nye kule batota kivu amjamu na batota bukavu kindu manyema Amujambo ya bandika yangu bavasende, amujambo ndika yangu abeni, amujambo na batata kisangani, amujambo na bandika yangu ya katanga, mbote na bana Equateur, mbote na bana Bazai, mbote na bana Bandundu, mbote na bandeko nanga ya Kasai, tozali na bino. Biso nyoso tozali na pasi wana. Pasi eza kosala biso, eza sala bino, eza sala biso. Kosambo bino, kosambo, biso peto sambo. Nzamba zala na bino kuna, Ndenge bandeko na biso ba opoza baza ko nyokolo bino baza ko lobelata ya ngote to mona to opoza moko ale ka lobela di kamote baza ko kufila kama kama ba conference na bango koloba ni ba konsulata makambo bandeko e ba le fure bango jamais ba konsulata ta mona kote c'est que boye ba bato na bazali na bato wana po soki ba lobi ba kokata bango mikato ba pesaka bango Mbote na bino ya bandeko na ngai ya Kasai. Mbote na bana kisasa, bomita na bino moko. Bomita na ndenge boza kominyo koma. Ba opoza baza na mawa na bino te. Bazali na mawa na bino ata muke te. Bango bazwi bino bokomi ba esklavi na bango ya seconde. Bokomi ba esklavi na bango. Ba Rwande bati bino boumbu. Ba Rwande ba okipe bino, me bango bati bino ba esklavi. Bosa ilaka bango.
bosungola miso bososolo elektri ko tokotia ngo bokola elango ekozala na yango te soko landi mama moseka na sa symbolisi bino di politika nambe azali kaka wana mbote mokonzi president honore mbanda unako na yo nganga maloba na yo nganga yango koeza kobima nyoso yo lubaka mbote mokonzi president honore mbanda ozwa mbote elongo na bulunga ni nayo mama mbanda pe na bana pe na bakoko na okina kopesa mbote epai ya papa na biso papa jeri ozwa mbote elongo na libota na yambo mbape na kunopesa mbote pa nako na biso tongo etani elongo na libota na yambo mbape na kunopesa mbote epai ya Luaboshi elongo na libota na yambo mbape na kunopesa mbote epai ya papa na biso Robert aka elongo na libota na yambo mbape na kunopesa mbote epai ya Lokoboto elongo na libota na yambo mbape na kunopesa mbote epai ya Jove elongo na libota na yambo mbape na kunopesa mbote epai ba ma elongo na libota na yambo mbape na kunopesa mbote epai ya papa na biso Daniel Onema ozwa mbote pe na kuna kopesa mbote epai ya mama na biso kandio keke elongo na libota na mbumba pena kuna kopesa mbote pa Bruno na Nadine elongo na libota na bango mobimba pena kuna pesa ya ngande komonga opate elongo na bolonga ni naena ba nevena ngana ba nyeti na ngabo zwa mbote pena kopesa mbote pa Mai Luisa pena kopesa mbote pa Bibi pena kuna pesa mbote animo se kabutundu zwa mbote pena kuna pesa mbote oyanga tata bana bangeme na zwa mbote pena kuna kopesa mbote epa Eric Salongo ozwa mbote elongo na libota na mbape na kunopesa mbote epa papa na biso Polo Kaumbu ozwa mbote elongo na libota na mbape na kunopesa mbote epa ya papa na biso Patrick Lukika ozwa mbote elongo na libota na mbape papa na ngai tongo etano limbisa non problème ezalite bon na yoki makamno sorobi boye bake mboka na biso bato balobaki o baboyi Paul Kagame a commis la difficulté, Rwanda a commis la difficulté, Angola a quoi ko, côté la biso, Angola a tchéba militaire, ba militaire a commis, boy na boy, bon mon ignore so, ezali pamba. Tant que mindele, grâce ya marché, boy baki, marché ya mbo kanabiso ba minere, batonio so bazako ne kosomba na Rwanda. Rwanda a commis comptoir, ya ba minere na biso ba coltan. Ba cobalt, ba colombo, tantalite, ba biloko nyonso, ba lushite, ba platine. Donc nyonso tout bazo somba ngo na Rwanda. Et puis, Uganda za ko s'équiper na ba diamant, ba or, ba biloko nyonso. Tant que biso bana mboka to telemite pona soulèvement populaire, nkita mboka na biso to komona ngo te. Kanambe na famille na ye nyonso, bango baza ko yiba, ba sala 80 sociétés. Société minière kanambe na katumbi tileloyo bakabwana te na bafer ba jiraka ba ko jiraka na lwalaba na manono kuna partout na katanga ba société na bango oyo ba texan na ba chinois oyo ba za koboma ba congolais donc tisiko ba kabwana te bino moko bomoni mascarado esalamina Erevan kuna na Arménie oyo ba otuko sala ba benga kango théâtre ya mauvais goût pona organisation internationale la francophonie oyo ba tie na mutu ya francophonie mwana mwasi oyo ba bengi Louise Mushikiwabo oyo botama na 1961 oyo aza numéro 3 ya mboko ba bengi Rwanda. Na Rwanda, ba extrémiste, baza misato, numéro 1, ezalaka Paul Kagame, numéro 2, ezalaka James Kabarebe, be yende po na défense, et puis numéro 3, o ezali, donc, o ezali donc affaire étrangère, tout ça là, ezalaka Louise Mushikiwabo. Bango nyonso tout baza ki formé na CIA, baza ki formé na États-Unis, po baya ko kote la, ba katambo cannabis. Tango Sarkozy alobaka ke Congo eza munene mingi donc bo kamata ko kabola ba minere na bino na ba pays voisins til loyo ko kabola ba minere wana ezo ko continue Congo ekomi nango elephant moko lourd par rapport ya mboko lokola Rwanda ekokota na Congo 80 fois lokola Belgique mboka wana yango mtezo ko dirije mboka monene elefant monene comme Congo po bana mboka ya Congo bango nyonso tout bakoti na magouye bakoti na bosoto bakoti na
côté kamboka lokola ba José Makila bomoni ba batu lokola ba Tshibala oyo akomi millionnaire akomi ko chape mbongo ye akomi ko yiba ye akomi ko chape mbongo na ba paradis fiscaux kosomba ba mapango na Europe kosomba ba mapango partout na Congo ye ke ko azala kana ye ko locataire ko futela na lemba kosomba mapa na coin eloyo vi ebongi na ko yiba mbongo ya mboka oyo bakoko batikelai ezali mawa moi so Louise Mushiki Wabo ye moto aluba a interdisaki anglais na Rwanda ye mota kangaka centre culturel français na Rwanda ye mota bandaki koloba ke ba Rwanda wana tozana posa na bangote omoni mwana ba Rwanda donc ba tuti wana power bazalaka na arrogance ya kosakana te arrogance wana ekangama bango na nzoto lokola moto bomona ka Robert Roy amona ka bato pamba lokola ba bato amona ka batambo e mwamba afinga ka ba journaliste boza bato pamba boza na lokote tout ça il suffit ba bwaki la binon ba dollars pour koya lokola ba chien donc arrogance ya moto nyarugabo ou abana ki koloba ki oui c'est pas la peine de glisser à force de glisser on va tomber ou abana ki koloba piso kota ki tomona ki moto moko azoya un homme azaki un petit gros rondouillard au batuninga balobi ah mais ye wana babingi ye Laurent Désiré Kabila namona ki ye kaka mbala moko Moïse Nyarugabo azaka numéro 2 na parlement donc après ce que moto babingi Kengo Simabo adjoint Kengo ezalaka mokolo wa pombo après mokolo wa pombo nde ezalaka ye wana Moïse Nyarugabo oyo azali na parlement oyo baza na arrogance moko ya kosakana te très oyo le pire ya eloko basali biso Nikoloba lelo na CIGL ezali moto babengi ye na kombo ya tuti Ugande yo babengi Museveni mokondi ya CIGL ye wana mokondi ya OIF Organisation Internationale de la Francophonie pour 4 ans Louise Mushiki Wabo puis bato ba na parlement à Congo na partout na mboka Congo en principe avant boki ne ko voter bo explika ka bato pona nini to ko voter puisque bato ba côté libiso bazo boma biso ti lelo ba M23 ou ba ADF na luwana ezana ngo kaka ba Rwandais hein ba puisque bazo ka ba entraînement na bango na mboko na Kigali donc ba kota kaka na Congo banda soki bazali ba opposant ya Kaguta Museveni Museveni alobi non baza ba opposant na ngate puisque soki baza opposant na ngande si ba boma ata moto moko na Uganda Uganda yemo Museveni lokola za kuseka biso alobi mais le problème wana za problème ba congolais baza na problème ya leadership puna puisque président wana azo sale loko moko te Museveni alopa po Museveni aza parrain na bango aza mokondi na bango donc moli ke soko za pokondi ya batwana yo yebi bango okoloba bango ntango lingi puisque wana za vient na bango Museveni za vient na bango oyo akotisaka ba Rwanda o ba James Kabarebe ba Kagame ba kende kuna kosala pona epo basala eloko bazo benga tuti power et puis na politique na bango ya ubwe lelo yo na organisation ya francophonie ba tie Louise Mushiki Wabo oyo uti koloba ki c'est pas la peine d'Afrique que ça la ba démocratie. Tous en a besoin système est à la stable à ta dictature. Ba outi koloba à l'obé on dégoua à ta dictature. Mbala moko boye na journal télévisé na bango kuzo pawana moto azo ba bengye bitakwira à l'obi. Nous devons prendre l'exemple sur le Rwanda parce que le Rwanda avec un système dictatorial inspiré, éclairé, le Rwanda se porte à merveille. Mutuloko la bitakwira tant bistol baba bitakwira wana bazaka ka ba rejeto na ba Rwanda mais bitakwira wana zalaka comment dire na lolendo wa lobakike ngana zoko yebisa bino tiseke dia zokende ko zwa ba soins en santé na Belgique il ne reviendra plus au Congo tokomo na e disusu na Congo ati bon mona peke tiseke di bala ya ko zwa ba soins tiseke dia kufa wa ba blague salami bakambo ya congélateur dilelo mais
oyo tozo komona ezaka ka je ya tuti power boye ba ke mama moseka na uti kozwa nouvelle awa ki na 20 km ya Goma il paraît ba soda baza bata Goma wana baza na pemene ba bina ba ngomba oyo bantu kuna donc ba soda wana baza ko préparer quelque chose puisque ba camions okotisa bango bazo kende kuna po bango bazala ka discipliné bazo zela do ba tondisi ma ndoki loko ba baza na ba jeune na bango ya ubwenge système rwandais peut-être bah qu'on déclenche bon bah trouble ou bien bah qu'on s'en tient pas ligne donc puisque biso moko bah congolais tout comme kaka bana ya kobokoto bana ya kolelalela ah tala basale biso boy ah nga nzambe ya tokufi ah batiele biso ebola ah tala lelo tokobina ba fièvre ah boy na boy tokokufa boy nani ya kosambela nzambe salisa biso tozo mona passe jamais biso moko bah congolais hein oh ngai na botama na Kinshasa to yebi kibana Kinshasa bazali oh bazala ka bayanke bazala ka bo ata wande moko te bakata isuki kuna ata wande moko te batuba embeli ata wande moko te na butu wana tango bazala kana ba matonge na bakitambo na babandal kulia bantaba koza boye jamais bachaye ata molangi donc ba wande kuna batambola kana bango na terrain conquis. La preuve en est que Moutoukoula Robert Roy, église naïe na Gombe, tous les dimanches, ils ont plein de Congolais. Il y a un peu de Chadari, na télévision, na bango bana tongo tibutu, bazo saka la publicité à Chadari na Chadari. Oh, Chadari a kei, bayambi yé na Kimbangu, Kiangani. Chadari a dit, ouais, nazo sa na bandi campagne te menaye, a waka kakozwa onsion. Place à Kimbangu Tiangani pour appeler Sangai Kaka, moi, option. Bon, mon ah, c'est là, Ayambi Batoa Pessi Bangoba, $2,000 et tout ça, ba musicien, ba maman Tcharamo, na ba rédiamiste. Pour Nani, et la faute n'a pas été congolais, parce que toujours pour anticiper et tombate, nous sommes là en train de, comment dire, Baza Koboma Bisso, Bisso toujours pour encaisser. Mais tozo kwa nkese ango banda wapi. Tozo kwa nkese ango boina boye. On est en train de subir ba aso na bango. Biso mokolo kwa mwano ba beta kai bigogo. Ba beta kai bambata. Musala na ye. Soki moto ba beta kai bigogo. Beta kai mbata ye. Ya kamati maboko atye na mutu. Akwei na mabere ya bandi kolela deje. Donc, soki tozo kontinye kaka na politiko ya kolela. Surtout politiko yo. Ya kolanda ba kolabo ba bengi ba politiko. Politicien, ceux qui t'ont connu comme ma politicien collaboré, ma politicien ou ma bengi bango, ma accompagnateur, ma politicien ou yo ma signa, ma pacte satanique, na ba cimetière, na ba rwandais, ma politicien nyo soana, ezaba matungulu wana ba fayulu wana, ba chekomba, ma msusoko na ebite, ba mokia, ba chilombo, yo zomo na chilombo soke na Uganda. Tilombo alobi ono na okene pe na Rwanda comme ça parce que funa ki nokuta na bango poto solo la makambo bango jamais tilombo mokolo moko ta kolobaki notre pays est occupé mokolo moko ta alobaki na kati armée na biso tozana ad moto asimi moto ya armée auditoire militaire zana maboko wa Jean Bivegete maboko Masunzu bato basimbi province ya Kasai bazaba roimbire baza ba généraux Rwimbire ba généraux Mususu Basimbi Kitona Basimbi bo jamais politicien moko congolais azakuna akoloba makambwana pourtant bango bayebi yango malamu timbo tilomba komi kotambola na ba jeep blindé 250,000 euros azu yango wapi ba 100,000 dollars apesi azu yango wapi banda botama asala kate amekai kofongola pizzeria na Belgique ekota ki faillite. Donc, pas si toujours comme on a Congo, ezali collusion entre la classe politique qui est pourrie avec les agresseurs, les envahisseurs rwandais. Mais biso moko ba congolais, ceux qui toussaient ma capacité qui tout banda ko déclencher kaka. Toussaint la pour ça déclenchement seulement populaire était la kaka 1 million de personnes. Eza kaka batou 10 ou 15 ou ba zuik ba lobito teki molimo. Bafoua, bachala. Tout bandi kaka lelo ba makambo aussi là comment ba rendez ba 20 ans ata tozo ko hein
tozo ko tia bango nungu nungu te, to vandi na biso kaka baki boba, tozo ko sume baza ko beta, baza ko boma, tout le jour baza ko viole, bino bo vandi kaka, bako tini tina baka kakauka, bako tina yolo, yolo nord, yolo sud, bakamati babomi bato, bakamati bibembe bache wana, lobi nango, eloko mongo te, batu tuka, no, mwana kufie, nzambe, nzambe, ba pasteur nyo sotu otomoni, ba biglisa, wana, bango nyo sotu wana, ba vandi na bango, donc mboka mobimba tango ba pays mususu za ko développer bino bozo ko bo former kaka bato ba bengi ba pasteur ba nganga nzambe oyo ba kota ta classe yo wana pe kagame na mboka na ye 7000 l'église ya ba pasteur a kangiango albi na mboka na biso na Rwanda dorénavant avant yo sala église yela biso diplôme yo zu ya théologie diplôme yo zu ya philosophie diplôme aujourd'hui que yo tanga oyebi bakambo ko yela biso te ko lolalo la muki o komi pasteur yango monique papa mobutu azaka na raison tanga pekisaka ba église abitambio tanga pekisaka akangaka ba témoin de Jehova puisque balinga ki ko yemba hymne national te balinga ki bazongu sa ba makila te balinga ki makambo bele bele bote ya bibe non makambo yo nzamba lo biso ko vi malade kené na hôpital basa sa yo bino ba témoin de Jehova akangaka église wana. Et comment ils acceptent les lots, ils disent comment ils acceptent. Balinga bazong sabatuma ite, bazong sabatuma kilate, tout ça. Yangozo mona ke makambo et agression to komi nango 20 ans oyo, ça veut dire qu'un peuple oyo aligné ko se révolté te. C'est pas la peine beaucoup de la peuple en dengwana. Baza ba peuple moko ba komi na bango ba complice. Puisque baza ko peta na bango maboko, baza ko kende ko kuta na moto ko la ba chadari. Bato lokola ba minaku bato wana na bamboka mususu bakoki ko bakukutu ko lekana television te bato lokola ba mende wana na bamboka mususu bokutani na butu bokutani na nzela bobomie tant que tozo boma bango te tant que tozo tika bango baza ko respirer baza ko kosa kosabino mais to kokoma na mboka nini lelo mboka nini na mokili mobimba boza kaka na 500 places pona ba député boza na plus de 17 000 personnes ba déposer ba dossier na bango na ba ta théâtre ba comédien ba mama wana ba 7e bagarre ba mama si wa sokini wana na ba musicien ba wera son na moi sha wera son na bana ba ona so bangi ba koma ba député donc mboka ezana musala te moto no sanga koma politicien est-ce que temps papa Mobutu vraiment ça kabo pas si boza na courant te boza na maiti bien ne se bolingi kaka ba koma ba député puisque pour ébiquer comme il n'ango cop na kina ko lia mbongo na beta shita sima na lia ba mbongo nanga est-ce que ngam na obongisa mboko yo est-ce que mboko yo ndenge komi boyisa ningai yango tozo senga na remobilisation tozo senga na ba congolais surtout jeunesse plus de 70% population à ville à Kinshasa bazan na moins de 30 ans et loko ni les ozanga bana wana ba confectionner d'abord pour yeb sa bango ba confectionner ba cocktail Molotov ou ba bengi milangi botie essence na kati bokamati mwa ba clou ba sete botie na kati bokamati singa botie wana soko bo pelisi yango bo pa keli bango yo kan si même o andanga ya ro banga ba banga liwate hein o moni directeur ya SNEL directeur ya SNEL o ya zalaka na mboko ba bengi na Goma directeur ya SNEL a sali accident ya voiture directeur SNEL a koufi bake kokunda na Rwanda soldat oyo azaki na akena kokunda soko na badef na lu rokitera comme on a rokitera soldat wana colonel a koufi bake kokunda na Rwanda donc Rwanda ndenge papa na biso Cohen alobaka secrétaire général ya Cohen wana alobaki ke Rwanda pona bango ba américain ba mona ngo ezana ngo territoire nani Kivu Goma kuna nyo se koma nango ya ba Rwanda koma niki ale ya longwe ba congolais niki ale ya longwe ntoka ne niki ale peut-être longwe na makamne moko biso ba congolais musa biso ko tia espoir na batu msusu oh Lorenzo bomoni hein Lorenzo akangi mwana ya Dos Santos hein bomoni hein Lorenzo akoya ko aider biso akoya ko aider bino ba lelo ba bengani 280 000 congolais na ba conditions catastrophiques ba botu bango biloko ba msu bazana na ba bébé na bana ba msu tu bazwa ki traumatisme ezana na kati ya Kasai
lelo baza ko refoule bango lokola ba nyama même ata ba nyama ba refoula bango boyeti bazangi mai bazangi assistance bazangi biloko ko lia bazana zamba misusu batumba ba village na bango donc eza lokola l'enfer sur terre o tozo ko vivre na Congo parce que ba politicien na biso bazana discours cohérenté bazana analyse ya mboka te bazana ngo bayebi analyse ki mboka etokipe balingi balobango te soit par peur soit par cupidité soit par fourberie donc balingi na bango ko couper sa vérité na peuple te le roi ba peuple mouton azolanda bango yango moni ki balobi soki bo vendi 20 ans na kati ya occupation et komi lokola et comme les binômes l'ont l'habitude, c'est que binômes copé, vous vous complaisez, binômes copé, bonjour au CP là, n'a pas condition au bas à quoi ça va bien. Pour bas quoi ça bateau, ah, ou un abat combattant, t'as la bateau quoi bateau, bas au bas, ah bonjour mes slaves, son musique hein, bateau quoi bas ridi amis, si bas tchala moine, au bas au bas $2000, au basali, bas sali musique ça fait 30 ans, 40 ans, ou mais bas à commandier, hein. Na mabanga baza commandier comme des petits enfants. Donc mboka mobimbe koma nango ya mabanga, mboka mobimbe koma ya kochina. Donc moto azo ko sala pour intérêt mboka azalité. Moto na moto azo luka pitance na ye na ba condition très difficile. Na ko bana ko pesa mbote mingi na mama moseka limba ya na libota mobimba, mbote mingi na Sandra, mbote mingi na noko Jérémy mo konja masese, ça fait longtemps tout qui était. Bote mingi na noko na biso docteur Robert Anka yope toko ko sela yo zonga bote mingi na Lwaboshi oyo omoni na mboka babengi na Bukavu gouverneur ya Bukavu komo na ye Nyarugabo na Rugabo alobi je suis très content de la nomination de ma sœur Mushiki Wabo na poste ya secrétaire général ya OIF, Organisation internationale de la francophonie, c'est fier pour nous, les gens de l'Est. Donc, Nyaruga Bowana, Azali Moto, Babengi, gouverneur à Kivu, Babeng Akaye, Azam, maître sur maître, sur maître, avocat, Nabino à Congo, wana. Oyo, donc, ba classe, côté à Koyiba, donc, maître Nyaruga Bow, Azoko se félicite, moi, si Wana, Dengue, par nommé, vraiment, Zé, donc, ba Rwanda, par comme il se fait dans le Nabiso, kuna bakamata na Masisi bakamata na Minyemboe babengana population nyoso tu ya Banande babengana Bambembe babengana ba population nyoso tu kuna baboma ba chef coutumier bakamata yaya ya Rubeoa ba Raphaël bachaye mokondi chef coutumier ya Minyemboe bakoma kobina badansi tore danso mwasio na kugaba utiko bina mwasio babengie mushikwa bo autiko bina kuna na baba bini kuna na nini na OIF na Erevan bazoko sote bazako sepela bakutani na Kagame bayambani donc stratégie na bango ezoko kende ndenge ba yokanaki tant que ba Congo bazaba mouton ba Congolais bazaba mouton ba musana bango kuzaka bali la ka be aba bomi biso nzambe zonga biso tokosuka wapi ama wa abiswa yango moni mboka ezokende mbote mingi dans Eric Salongo noko na Eric Salongo benga kibiso lobi dimanche to lexaka émission to sala kite donc o benga ki vraiment na tango bien en plus o benga ki na ba 22h 22h30 bolimbi si noko na nga Eric Salongo monte mezana yo biso tozali donc yaka samedi mamo se kazalaka jedinga na zalaka na maman Moseka oye lundi tozala kawana donc tozo continuer kaka mosala mais mosala biso ezali sikoyo toza focaliser pona éveil patriotique toza focaliser pona soulèvement populaire et loko kolongo la batwana eza soulèvement populaire totika de côté tous ces politiciens oyo balia kana ba rwandais basale la bango liste mikolonio so bakena kozo kambongo ba rwande ba ebisa kabango soko bouger tala boye kuyela soko meki tala boye ozwa kambongo na biso ozwa mituka na biso ozwa banda ko na biso soko bouger tala boye kuyela yango moni ba politicien ba komi lokola bato oyo ba
ba lion ba longola bango ba minu ba koma na bango kaka lokola ba mouton ngomo ni ba Félix wana ayebeloka kosala te stratégie exalité sur un parti politique comme IDPS bazaka na 370 candidats et puis na 370 candidats 200 ya baluba 200 ya Kasai ça veut dire que soki bozola nda chilombo ezali nango parti familial parti o ezali parti tribal donc bango bazaka kaka makambo ba coterie bazaka kaka makambo na bango tant que tozana bato wana ba politicien tribaux là mboka ekobongate yango do mbote mingi susuna ya Jovin na libota mobimba vice président mbote mingi na vice président soyi baba mbote mingi na vice présidente na biso mama candidat keke mbote mingi na kulutu norongwa na uzana raison. Vraiment, il faut tout continuer la stratégie. Il faut qu'au Bima, dans l'esclavage rwandais, il faut qu'on déclenche le soulèvement populaire. Tu as cette proposition, Pesaka par politicien qui l'est là, ma répondante. Pourtant, Fayoulou a l'opaka une émission qui attend à Kango. Mais puis, il faut que tu que Fayoulou a salaka pour na moto babengi au Roberwa. Bazaka comme ça, Roberwa, je suis dans les États-Unis, dans le café, tout ça. Bazaka kuna na ba Frank Diongo, bangone surtout Bazaka wana. Robert Wamtane Makabango, pour Robert Ababenga Kaye vice-président Tilelo na Congo. Ils allaient mawamingi pour na ba Congolais. Maman Moseka, na zon silo maloba, émission qui t'en commerce. Merci, Noko Tongo Itani. De vous, Tikolo, Bama Kampo, Yaba, Yaba, Ba, Mate Fayou, Bantoki. Ba, Bantoki, Penza, Yambo, Kanabiso. Bantoki. Comment on va ressortir de ma diabolo? Baza diabolo. Ma colle calibosso, colla qui s'en occupe la bazaine à Mawaya Mboka, l'occupe la bazaine à Mawaya Bandeco, ma pacara bandeco, la bise ma foot à la monoco. Je can de mangon de bantoki. Bato bako mamboka. Bato bako te kamboka. Les kamboka na bise soke kamwani. Banane. Ce qui va kati mboka na biso bango to komono bango botela kabilini na ngota bango basa koloba botela ka bango denge bazali botela kate babunde la kamboka te bango basinya pati na bango na ba Rwandais na ba okipa comme maba mema ka bango na Amerika kuna nde bakinda ka kolakisa bango na bato wana bafinda ka bango matoi. Awa bino bokoti na nina na katia ya ndako oyo obima ezalaka pas c'est que nyoso to kosloba bosala yango bino bolali sakaka bande kuna bino pongi bino motraka ko bima liboso ba Rwanda ba bima kate bombe kakata ko crash bango ata mukolo mokote botuna na biso bato wana ti bazali boso yoka bagangi abike mboka na biso ba okipe yango mboka na biso ipolitika na boso yoka babenga ta ekomone ipolitika na mbia bazali Rwanda te babenga yeka ka Joseph Kabila toligito benga na Joseph Kabila ba mususu ba bimi na Amerika kuna toligito sara transition sa Kabila bato boko kumi sabi ba professeur bato magele batanga ngikotanga ngo boso na bomoto te. Pourquoi est-ce que moto na transition? Oh, il y a un peu de mon api transition, il y a un peu de cannabis. Moto ana yena ba équipement na yinyoso. Moto wana ba mipinga ba mapingo ba tondi na mboka na biso ba zali ba étranger. Oh, kote na ba cannabis yinyoso ba commandant ya ba kawana ba zali ba Rwandais ba généraux ana ba zali ba Rwandais. Ni pa inyoso. Bazwaka ba poso ya pamba ba pesa bino bana mboka bokuma ko dendwa na yango. Lokola ba ministre ya nini ya ministre ya nini ya justice ba pakala bino mafuta ya zali mwana mboka te. Ministre ya affaires étrangères mwana mboka yo na batambu sakayo lokola kaina. Lelo azali wa lobby azali wa lelo azali wa. Pona kulakisa mokimbo mibabi ketala ba Congolais, je quand tu vas te babomba ni sima, ba okipa ba Rwanda. Ba namboka, soki bolandi émission ya lelo, mama mose kauti koluba.
bolanda yango bolata yango pe bondima yango oyo nga na lobi tokokoma na esiku wana botia elikia na ba opoza te tala bango nyonso na basi ba nyonso mabubu minene minene sante malamu malamu balalaka bango bien baliaka na bango bien me tala biso tozomitungisa tokauka kauka tonuna nuna po tolalaka te tokomi na susi kaka ya mboka olamuka kaka likambo ya mboka kaka me bango balalaka bango bien bisika malamu lix oui biso tozena bisika malamu na poto tozolala bien propre ngungi te njinji te salite te tozalaka propre solo ya kitoko susi ya mboka susi ya mboka oyo biso tokoma nango bandeko na biso mingi bakufa oyo batelemaka mpona bitumba bamoni liberation ya mboka na bango te pourkui bamisusu bazokufa na susi bamosusu bandi mosala le premier ti le 30 bamononoka na mwasi te mwasi akoti ya koti bamononaka kutu te ta biso bakona monana kaka dimashe ta misusu basalaka dimashe te mosusu mwasi mosusu mobali mosusu basalaka mpe dimashe me ntango bakosilisa mosala na le 30 bazwa mbongo batikalaka ta na eka te mbongo kisasa mbongo ba neve ba niese ba kuze ba kuzine ba para ba nani na poto soka futilaka ndako ndako na ye ba makambo ebele tofutaka ba taxi ba assurance ba nini ba credit ba nini tout ça akoyotikaka na mbongo ya transport ya kotia essence ya motuka na eta mosusu akendaka na motuka ta mosusu oyo akendaka na bisi yake kosomba ya na train asombi kaka tikene ya mwa mpo bamosusu basombaka bongo asombi ya mwa mpo epemetaka ye akendaka na mosala etana ndenge biso tozokufa na potoa nyonso wana pasi tolalaka te suka sanza ekomi motema moto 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 ofuta oyo ofuta oyo ofuta oyo ofuta oyo solekisika mokolo moko kaka tala batelefone ndenge okolandela yo alors tala bango kuna sante bazali na yango pepele eske bino okanisi batona bakolinga mboka ekangwama nga na tunaka bino jamais bango balingi tomonoko bango bongo tobetelaka bango maboko tokumisaka bango nkombo na bango lobisa mpo israelo alingi lokumu ndenge nayoki ndeko moko alobike bato oyo bapesaka bango bambote babwakelaka bango bambote bapesaka bato wana ba 50-50 moi mosusu atindeli yo 50 likambo ya biso bakongole yango wana libanga babwaka ye libanga olongoli ka 50 mpo batangi kaka nkombo na yo tala bololo oyo biso tozali na yango tala nde toza kobebisa paske biso tolingi kobebisa toujours makambo paske moto oyo asalaki eloko na ye wana youtube na ye wana mpo alobi ya makambo ya mboka alobaki te bopesa mbongo ntango natindeli bwaka ngai ye natindeli mwa 50 obebisi ye soki azali lokola biso bamama mosekalimba yoyo te toboyaka na koboyela bi nangi makambo wana te soki nakopesa oka mbote nakopesa ozali mwana mboka mpo ebebisanga motu na nga te mpo lokasa wana eza lokasa mabe lititi wana lititi ya satana lititi wana esprit mabe me bobebisi bandeko na biso bajournaliste mosusu paske mabanga botindelaka bango ba 50 basa mpo abwaka nkombo na wana minute wana ezali mpasi mingi na motema nokotongetani na pesi yo malo. Merci yango tozokoloba tala tango tobandaka bitumba omoni biso tozoloba dès le début dès le départ tolobaka tokosala eloko babengi ke tosala tango bakendaka bamama oyo babengaka kasavubu akendaka bakendaka baconcertation na bango wana bakendaki kodendadenda kuna bapesaka soki 300 proposition ata proposition moko te mwana ndeka loba azwa yango ye uti koloba yango awa sikoyo ke banda makambo na bango basalaka badialoge banda bakendaka makambo estce ke bino bomona Hippolyte Kanambe mokolo nini bino bomonaki Hippolyte Kanambe akoloba ngana aza na dofer Hippolyte Kanambe aza kodeble bango puiske ezokosimba alobi ke bon natiki kaka boeti na derniere minute okomona bango bakoya ale otopesi yo lisusu 2 ans
après akoze la sauce na dernière minute akoyawana habitant qui ya zan armée tant qu'il y a zana babanka kangi babanka kaninios Hippolyte Kanambe rapport outi kobima aza ayibi na mboka Congo abengani ba famille na ezala na Kivu asombi ba abengani azui ba comment dire ba terrain plus de 7000 hectares. Ça veut dire que asali ba park na ye oyo abango ya bangombe wana tout ça là asali ba park na ye partout na Congo. Donc yango moni bango balabaki bayaki pona kuvanda bayaki pona libela bayaki te poba bima bakima bango balabaki oyo a lingi te bish no ba kongolo bo bima yango moni bakomi soko kiti de na report a Kinshasa bakokamata passeport na obake na ngona biro moko na coin bake kotala ozala wuti wap soko wuti poto soit bakoboma yo soit bakotindela bato balandaka landaka ona sima soit ba kutinde lo basi ya ba benga ba bomba irondel wana ba batu lo poison donc mboka za maboko na bango mais na complicité ya bana mboka parce que ba mboko ba bengi France vanda kana bo na nini na ba benga ngo nini na colonisation ya ba allemand kaka 50 et 40 à 45 mais tant ko bango bazala ki wana bana mboka ba msusu ba bimaki na libanda bakei na Londres ba général de Gaulle banani mais ba o msusu ba tikala ki na kosala na ba payawana bazai kosala ba sabotage okomona na théâtre ba vandika ka boyoki bombe bou bokomona ba train déraillé bokomona makamuni so mboka mwinda bo vandi bo moto asala ka kunale akati courant okomona boye moto mai boye moto asala ka kuna akati mai okomona boye ba essence boye moto asala ka kuna apelisi mais oya biso ba kongole ba vandi na bango likolo ba vandeli maki ba vandeli na bango maki ba vandi na bango baza kolia na ba rwande bazo kozwa ba bango likolo ba ndeko na bango okoka bango mwana mboka rubewa mwana mboka nyangukapo mwana mboka bitakwira mwana mboka mikishi ba kombo moko boye okomona ba bilongi ya ba ministre ango na ba nzoto ya bikuse wana ba kauka mutu lokola soki mangolo okomona ye bitakwira wana aza kofinga ba kongole aza kofinga bango nyonso tu bango pe bavandi na bango ata homme politique na 22 oyo ba bimisi soki 27 oyo ba bimisi soki combien pona présidence ata moko te azo lobaka de pays est occupé. Oui, nous voulons la démocratie. Yo kosa la démocratie na pays oyo bato bayaki baza ba rebelle. Bato bayaki bayaki basali bango ba brassage. Donc bazoka ba militaire ya SNDP ba koti si bango na FARDC. Basali opération Kimia 1. Bazu ba militaire nyonso tout ya M23 ba koti si bango na FARDC. Basali Kimia 2 Amani Leo basali ba brassage ba mixage ba biloko ni stona ba kamati ba mama Olive akamati ba militaire congolais ba balsi bango ba rwandaise ba kamati ba militaire abasi ba pesi bango mibali ba tuti donc basi ba bomi bino côté ya basi lokola chilombo mwasi na e oyo azali Denise Nyakero oyo azali rwandaise ba kamati bato oyo bavandi ba Fayulu ba pesi bango basi soko ba Camerounaise ba msusu José Makila bala leki ya Vita Kame bomoni mikolo Vita Kame azolo ba te pesa zo zela na ye lo Vita Kame azana na ye ke pepele puisque ye balobi basali ba biloko ba machine a voter ba election oyo ba kosala nombre élevé ya ba électeur ezana Kivu. Est-ce que vous comprendre quelque chose? Comment na Kivu bazana plus de 3 500 000 électeurs? Or bazako bomba bango tous les jours, or bazako bomba banda ba rwande bazako bomba bazako bengana, mais nombre élevé à électeurs. Kinshasa 44 millions, Kivu 3 500 000, donc presque na Kinshasa. Bon aussi ko yo donc moto pour gagner, il faut avoir batu mingi na Kivu. Ba kamati ba Équateur, ba Bandundu, tout ça, ba tie ba nombre habité, mike. Donc pour gagner, il faut qu'on soit kuna na ba manye, ma kuna ba nani. Yango ba mouni ba kamati tchadari wana boi na bo. Donc ça veut dire que ba Rwande ba considéra ki vouza ou kula base na bango solide. Yango ba zako boma. Lelo ba entouré, ba koti pe ma militaire, na mboko ba bengi na Kasai,
puisque kasai bazolinga kokata ngo kasai bakokata kasai na kifu na manye makuna tina likolo kuna na Kisangani ba kata kote kuna ekoma pays na bango o kaka ide na bango bazana ngo yango wa pona nini biso ba congolais tozo tika bango basala jamais to ki o ba poignarda ki Rwande moko na butu ou bien na moi jamais to ki ke o basala ki boye basala ki révolution ba pelisa ki moto eloko moko te ba congolais ba vandi na bango lokolo ba ki boba mambo se ka emission ki toko na zongo so maloba bongo toka na merci et comme ko pesa na kanda pour le makamba Congo kota comportement ba politicien kota comportement ya peuple congolais tenge mama moseka oti koloba ke na stade Kabila Rwande toboy machine à voter mais boboy machine à voter bozo sala na bino loko moko te et komi nango kaka ya kobina et komi nango kaka ya kotala ba théâtre et komi nango kaka ah botala boye ah we rason na lo pipoye olomide a lo pipoye olomide a boy machine à voter ah toti kae musique zonga ah bon donc n'importe quoi même ba Rwande même lelo yoto ki monseigneur nani papa na biso a hutu koloba lisusu ye alobi pona église catholique alobi ke cardinal Monsengo alobi même nzamba soko kamwa ke peuple congolais aza ko se révolter na situation oyo tozali nango comment un peuple amorphe un peuple aphasique un peuple avandi na une apathie jamais un peuple comme ça aza ko s'occuper pona avenir ya bana école ya malonga ezalite courant ezalite ma ezalite nzela ezalite bongo bokosa l'élection de nini boko mema ba machine ngonde nini boko tambola ndenge nini pays eleki munene eleki munene ko Congo eza kula deux fois Europe occidentale oyo sans Russie quoi. Maman, c'est quand même une mission qui est au bas, tout kanga. Merci. Merci, Mingi. Nous avons tani na todine sengo uti kuluba na suka ifungoli mama na yo. Bongo ifungoli e motema ke mosengo alubaki ndege nini bana mboka balingi kusala soulevemate po babinga na batu wana. Me, ifa so solo. Alobi nzambe asako kamwa. Nzambe azo kamwa. Oui, nzambe fa kamwa. Nzambe azo kamwa po azako mono. Miso ba peple bazali loko la bana soso. Tango soso abotaka bana na ye. Bo mono kondenge atambula kana bana na ye. Ndenge azala kanda. Yomo kutu somo ni soso azena bana mike wano kolinga ole kapembe na ete po ako pungwe la ye. Po ya kanisika koza. Ozole kanayo ya kanisika ozole ya kodia mwana na ye. O mwona tamu suwe tika mwaka vandi wa fungoli mapapu na ya kote sibana na ena kati ya vandi. Azako bati la bana na ipo kumbo kumbwe ea kuzwa bana na yete. Bana mboka bako suleve po ndenge nini mzambe na ngati. Bandeko nabiso ba oyu bazali lokola mama ya soso. Oya bati la kabana. Bazako bati la bana te. Bazako lubana bana busembo te. Boto kubenga bango ba ukoza. Ba opozande ba okanga bana mboka. Ezali lokola soso bana na eba lingi batele maba mitiki la bango moko batambula. Azali tujuko bate la bango. Me bana wana pe bako mitiki la te. Me soki mama tiki bango ale bazwi independence na bango. Bako miko milu kila bango biloko na bango. Bako miko lia lokola nyama. Nyama soki azobo tamwana na e. Abandiko lia saifu. Totanga tanteki. Ndeke tango aboti bana na kima kamosika kwenye kumate na bango ba biloko akulia aye afungoli bango afungoli mwako na bango baka bafungoli mwako bako miko za mwako na iba akulia ako kienda ndeke papangwa nda pesa kali sete ndeke tango azako bota atiaka matiti na se ya banchube ati yango na se ya banchube kwe tuba tuba ba ndeke wana te bana ndeke te po nalo bazali mikia soko nukia bango biloko metaye koma kana tangu na bango vingunga na bango baba nda komili kila mama komi kulungula matito ya zipakwa na po ba nzube wana etu batuba bango bapumbwa bamilu kila me bandeko nabiso mkonja pesa ni sete ndengi na ndengi nyoso
banane bato baza kovandisa bandeko na biso keba mi soulevé ezali ba oposa totika kotia ba Rwandais totika kotia ba ipolitika nambe ipolitika nambe avanda ka sepela kanami na kanesha pa na ba polo kagame ba mono ko bango ba bololé potala ndakisa nanu lokwa moto ya kotela bango lokola lianzi lianzi ya koti ya za kofiba lingi ba longola yete avanda ka wana kwanza kabeko kwanza mesonja za kaye moko soki ya koti afibi abimaka ye moko akbeyi Melianzi soki atondi ata vimbi ndenge nini. Soko longoli eti ateka na siko panti ba make na ye. Akomi kubota isusu. Akomi kukoto na ba mantaka na yona makununwe pansani. Nde ba upoza bangu wana. Balingi kubimisa bana na bo umbu te. Balingi kulobana bana bo sembo tabike biso tozali litozo mwono no. Bomi longola, bomi luka, bo sala poto kango la mboka oyu. Pourquoi bango baza kolinga te ke opinini nini okipasyon ezen na mboka na biso po elongwa pourquoi bango ba kolinga te po bayebitina mabeu basali na mboka wana mabeu basuteni ba okipa bayebi bien ke bazali ba okipa soki bayeba kate zali ndenge mosusu me bayebi ke ba okipa na basisi koboma bandeko na bango Basisi kuboma bantu kuna bango na Kivu Bukavu Kindu Manyema na Beni. Basisi kuboma na kati ya Kasai. Basisi kuboma na Equateur. Basisi kuboma na Bazaire. Basisi kuboma na Bandundu. Bakomiti na kati ya Kisasa kuboma. Me bazali kaka na bango. Mitu na te. Bino somoni bango bale kaka kolo bali kambu. Bato ba kuboma. Bino yoki balo baka yango. Bakanga minoko na bango. Kamba bako kiko lobate. Kina yango bango babo yaka. Mboka. Tokangula yango. Poso tokangoli. Mikato bango bata kiko jana ba Rwande. Eko zala lisusu te. Lokumo bata kana bango. Bana mboka bata laka bango. Libosu batandeli bango na ba mikro. Bango na ba meno. Umana ka zairwa. Zairwa lingaka. Kongole aligi lokumu. Na yemi eloko wana. E botama na biso soki batia biso to botama nango kongole aligi lokumu atazune lokote foka ka lokumu ne komisaka e akomi moto e sika mabe oyo biso ba kongole to sali pota ya bamboka oyo mosusu ya biso ba afrike to zena yango soko landi na kacha ba youtube landi bazali na bosalito e biso to zali na yango te Bo salito tozali na yango na bo sobo toza kosala. Me, Afrika mosusu bazali na ba YouTube pe bazali na ba Skype. Me bazali na ba salite bati ya kande bandeko na bango bazali kosama. Me biso ya bo salite. Mitakala mabusu bo soto. Makambo ya salite na ba mama na ba na ba komi ndenge moko ya salite mboka na biso ezali mawa. Ezali mawa. Elobata ke tokobanda kwa kubanga ndenge tozala ko tuta tolo na zali zairwa. Ngana ko tuta ka tolo na zali zairwa. Na kolobata na zali congolaise. Po tuna lui congolaise na mi mono kabike na zali ngaite. Po sonne. Po estra mi na mpoka na biso. Ezali pasi noko na ngatongo itani. Yango toza koloba biso yo tolingi mboka na biso. Biso tolingi poto kango la mboka bandeko. Bana kisasa bulandaka mama moseka mingi. Situ na Bazaï, na Mwanda, na Kivu, Bukavu, Kisangani. Shaba pe bakomo landanga tsiko mingi. Liboso bazalaka muke muke. Bandundu. Momi kosa te na ba opoza wana. Bako kango la kabino te. Bazana mawana bino te. Talandenga basundoli gizenga, salisa ki bango, lelo gizenga soki wa. Bango, bazali kuna te, bango soko sayeli bango mose, zi wako soko sayeli bango mose, moyo kanaki yo soko sayeli bango koki, ba okipe yopo na nini. Tangonge koki, bazi moto mosusu. Sese le probleme. Bino ba na mboka yo bolingi, to kango la mboka to sala soulevema populaire. To tia matoi na biso na ba opoza te.
to landa makambo na bango te soki to landi kaka bango na pesa ki bino ndakisa si se ke diamolu bayela ki biso na kate kate jaune kate rouge akoma ki na rouge te a changé ye moko mota changé ki le a moni bana ye lolo balobi le 19 o ekoye koye eyinda na minuit oui aye ko bi alali si bango po ndenge moko na ba oyo batikali eko changer te po bango baza ko saela ba okipa bakendaka na ba Amerika bakendaka na France bakendaka na Belgique bakina usala nini tala na suka awa bato oyo bazaka ko bomba na bazu bomba na te randesa ya bengi si bango na Louis Michel na misu na bino polele bomoni ke bino ba opoza bo sangana bomoni ndenge bakendaki ko fandisa bango ba journaliste kutu bakomi kote ko loba bike biso kanisa ki tokoza esika bakolobela makambo wana batiki nde biso ba domina na mwa champe kuna ape ba bimi ba ya ko loba kama buke kaka makambo ke nayi ko sulo eloko nini donc bato wana bazali bato ya ba biti national comité national bato ebe bana misala ya ba comité national ezalaka ba berge ba berge na yebite motemo nga nazanga na molimo nga nazali nango na yebite soki bato wana tango mboka na biso kangwa makapeto mona kamango susu ndenge bazali ko ndendo na tango mputu na kati ya mboka na biso na yebite vraiment na yebite c'est ça problème ese nango yango wana bana mboka bomi kangwa mabino moko botia na yelikia na bino te na ba opoza bomi kango la na bino moko bino moza ko soufri bino moza ko mono pasi bango bazali malamu na basi na bango na bana balala kapongi ka kero tia moto na ye akomuka soka baluki abaluki kapongi me yo soko ti moto tango ka ko baluko baniko kanisa bana nanga lobi bakolia nini bana nanga klasi na zina mbongo akofuta te bana nanga bakolata nini nga moko na kolia nini Eza la mama, eza la tata, oyo bine bo la mukaka, bo la muka, bo kanisaka, kaka yango wana. Alo bango kune pana bango kuna, ba lala ka ba kei, soka la muki kaka, azongi nepe alali pongi, ako kanisele wako mokote, ubi ako kanisesika yako kena kutuka na ye, mbongo na ye, epa na ba ukipa. Bako sali sabino te, bato wana bako biki sabino te, bote na ndengi ba banga kate, bazali na ba ukipa njela moko. Bino momoni bango babangaka. Est-ce que tango balongwa ki na avion? Gouvernement na baeba kite. Si batiki bango bako ki na avion, ki bakomi na Lumbashi, nde bapekisi bango bio, basa na manine, conference te. Kota la bato wana nde bazo jwe na biso penza, bazo jwe ron moko, soki boyebi bango te bokon babi ya solo baza komundela penza mboko bia ya solo penza bako munda ko bangana na baokipa alors soki boze ko soso ko mama muse ka mbaye na kanisi boko yina baokoza wana boko yina bango boko tanga bango atana monoko te balongwa ki na kisasa bango nyoso baba baba zaiba baba na kisasa balongo kisasa bapubwa ki na nini na lungu ya kindoki Bakota ki na avion na nchi wana to na mtolo. Bato ya service ya anes bazala ki wana. Lele basomi ba avion na bango parce que okipa bisika nyonso. Batiaka bato na bango ba nongi na bango bazali. Même bisika bosomba ba bien l'avion wana. Même bisika nyonso. Batiaka ba nongi na bango. Batang kaka Kabino sisi bango deja basa pesi rapport. Tala batote baza ku voyage mboka surtout bango ba opoza wana. Hein? Metan bazwa ki afye. Pourquoi ba pekisa ki bango na kisasa te? Pourquoi ba pekisa ki bango na kisasa ba tiki bango nde te ba komi na Lumbashi kuna nde o ba pekisi bango basa la conference te. Non, wana ze ko sakana bato. Wana ko jwe rolo bazo jwe. Bazo sakana. Ba opoza nyo so wana. Ko bengi se babengi saki bango tamu susu na Belgique. Ba yebi si bango. Ifo bino nyo so boza la esika moko na Moïse Katumbi. Ifo bo soutenye. Soki Moïse Katumbi batone basayi konferanse bino fo boza la.
il faut bien que vous allez si kamoko. Il faut et là quoi yango ezali na parce que ce que tu as il faut bokambwa. Comment MX Azali na parti mususu akenda na conférence na batoyo bazali parti mususu. Comment MX nani IDP Azali na parti na mususu comment akenda na conférence ko bino nyoso bozwa ko sala ni kambo yako yako wela eloko moko. Mais comment bino batona bakena ko bino boy ba secret na bango bako sala. Ce qui va s'assangissa bango baza la bomoko yango wana ba yebisa ki mangoto mazaki na Belgique il faut bozonga bo sala meeting moko ya monene bola kisa mokili mobibabike bino ba opoza set poza wana bokomi moto moko moto moko na kati na bango moto ba kobimisa ye Moïse Katumbi osomona sika batona batali bomba tabokita ndenge mokonzi president honoré alobaka makambo Moïse Katumbi Polo Kagame atiki Moïse Katumbi te. Ba Amerike batiki Moïse Katumbi te. Parce que Polo Kagame mutakweta ki emosepi. Makambo nyoso Polo Kagame alubaka na ba Amerike na ba multinationale. Basa elaka yango. Tala likamba mwana mwaso ba ekonome ye. Prezida francophonie. Nani ayaki liboso na France kosololana. Oye bako benga Emmanuel Micro. Nao benga ye Micro. Po azepe na mikro penza. Nani? Kamua mwana wana. Kamua mwana wana. Te ye mutayaki kosolola. Na ye? Pe basali pe salami? Eske mikro, Emmanuel mikro, komo no makro, mengana tiyo mikro. Eske yo kieta bandekonende ba teleme la kiri kama ngobye eko kiko salama te. Francophonie kokui ko sala matena ekena na Rwanda parce que bango balongwa na kati ya francophonie mais ya sali moto makasi na ye a nomé kaka ndimi ba sali fote ba timo na mwasi wana parce que ya so luka ba intérêt na na kati ye pa lingi tanga kolongwa atika na ilanga na ye lokola sakozi atika na ilanga na ye kuno ya za kubuka pondu na ye mikolonyoso bande konangai Bato wana bolongola na moto na bino abiba opoza bazali ya biso te baza kosayela ba okipa bazo sayela Polo Kagame lokola oyo babenga ka FDC Chilombo ayebi na ye politique te omoni ndenga ke komiteka na ye asala biso mbula na mbula na mbula biso kutotozeba na mike toyoka kaka beko yoka tokoli pe na ngoto boti bana Mbula na mbula ta mokolo moko bakanga ye na bajeo ya zaraka kosala te. Po ya yebela ki yango. Metala mwana. Yeo tokomi kokanga. Elobi lobi kaka pu. Ese bimi. Ata sali lelo pu. Ese bimi. Matinge kuna kinepa mseveni kuna. Kuna ndio kusolola na ye. Yoka sa keipamba. Akeko senga mbongo te. Akeko uzwa makamunde ba kosala. Ale ya kwa ya kukuta na bandeko na ye ya ba upozao. Bati bango seti. Bango ba seti upozao wana. Bako solola, tala bato wana, bazali bato moko, na yebite, soki toko limbi saka bango, to banda ki ko limbi sa nakanisi ambalo, toko limbi saka bato wana te. Baza pili dangerezi, bato wana bokeba na bango. Bato bako teka mboka, bato bako teka bango, toko mono bango wana. Bazali na mawa ya mboka te, ata muke bazana susi abandeko na bango bako kufate. Tala mo, Felice Chilombo mboka na ye penza nano, mboka na ye ya basenzi. Mboka oyu ya ye ya basenzi, oyu babota bakoko na bakoko, babota tata na ye ya botami. Basilisi ko sasa. Boyoki ata kosula ata mkono moko, boyoki ata futi avion, akenda ata kotala. Parce que ba pesi esimbi sa koki kotia lokolo kuna te. Akoki kolobela yango te. Bande kona ngai. Mawa mingi soki to landia to kokuma musika na kona nga tongo etani. Na pesi yo maluba gonga moko poto kanga misona bi. Merci donc to za sima kuluto na ngwanda. Donc poto bima na katie loko ba bengi colonisation rwandaise. Tango ese koki, kula mkusa batonyo soro balala ki,
kozonga na nzela et puis qu'on s'est remobilisé pour tout bima de l'Okobabengi colonisation rwandaise. Merci Mingi, nako nanga tongo etan. Merci Mingi bandu kunanga banso bipa inyoso bozali bolandi biso. Nakanisi bolanda emission oyo soki bolandi yango. Bo panta yango na baleki na biso na bandeko na biso ba mama ba tata ba oyo baze na kati ya kisasa. Balanda bayo kaba sosolo. Bango moko baza kominyokoma, bango nyoko moko baza kumipesa pasi. Ifo ba milungula na boumbu wana bango moko. Esengeli bango moko na koba ifote. Esengeli ba longwa na pasi oyo to son mwana pasi. Biso moko to milungula na boumbu oyo. To sala soulèvement populaire. Soulèvement populaire to bengana na bato ko umola te. Ko sala mbula mobimba te. E ko sala sanza moto ba sambo te ndenge ba mebiso likambo ya. Ya machine basanda na basanda na basanda yango ekokwe ya tu mbule ninge koka. Vraiment merci na bino basu bisika nyoso bolandi biso. Merci na bande konanga nyoso babwake ninga bafololo bipa nyoso. Merci mingi na bande konanga ya Kivu Bukavu balanda kabiso mikolo batalaki koyoka na mingi te bazaki na poko son denge ba yebisingai pona kosoma ba bateri na bango denge basalaka. Basa zongi na kulanda ka emisyo ya mama Moseka Limbaya. Na kati ya Radio TV Bosembo, kulanda Radio TV Bosembo. Merci na bandeko na biso ya mwanda we balanda ka biso na kati ya Radio TV Bosembo. Nzambe ya sali sabino, poto munda bitumbo yo, tubwa kabatuwa na libanda. Merci na bandeko na nga Ekwate, merci mingi na bandeko na nga ya Dekasai, merci mingi na bandeko na nga ya Bandundu, merci mingi na bandeko na nga ya Katanga, merci mingi na bana Kisasa. To butele manabi tumbo to landa bobo sana bandeko nanga nako yemisa bino bobo sana election wana botika yango to sala soulèvement latani kanda to bengana na bato wana veme kozala malamu mingi nzambe abatela bino kunesika bozali lobi ezali mukola musala mibale to pumbo e mukona misato to pumbo e mukona mine to zana yemisa papa na biso noko tongo etani yemisa amemela kabiso. Sosola tozala ebele pona kolanda ye tolanda ye na bokebi pe mama Moseka Limbaya kozala na ye na bandeko na biso tolanda ye penza mukona mitano to pumboi mukona poso bozali susu bozongi susu na mama Moseka Limbaya na noko na ye tongo etani na emission tumemela kabino mukona poso engundele nationale boza na biso botonda ebele pona kolanda biso mukona inga to pumboi tozongi susu mukwa musala moko. Na emisio tumemelea kabino ni kambo ya mabele. Nzamba pambula bino, nzamba pesa bandeko bino makati. Bolingo. Toko longa bitumbo yu, ba matabakita, toko sala kutu mapo kile, puna kubwaka batuwa na nibanda moto, alabanti sa moninga te, po mabele ya nezali ya biso. Mersi mingi na bino nyoso, mersi noko tongo itani, nzamba pambula yu, nzamba pesa yu mazima makasi. Na bitumbo tozali kumuta sima ya mokonji na biso president Honoré Mbanda. Mutu elamu ilongo na bulonga ni na yo. Nzamba bati la bino, nzamba pesa bino makasi. Na zonge seli yo. Bazali ko bunda po na mabele. Baninga na biso na rodezi. Bazali ko wela mabele. Likambo ya mabele. Likambo ya mabele. Likambo ya mabele. Ikambo mabele te. Ntsanguma, ikambo mabele ntsanguma. Ntsanguma, ikambo mabele ntsanguma. Ntsanguma, ikambo mabele ntsanguma. Ntsangwezi, ikambo mabele ntsanguma. Ntsanguma, ikambo mabele ntsanguma. Yona ya yonga na yanga. Ikamba mabele sangwema yona ya yonga na yanga ikamba mabele sangwema mabele bakoko batikelanga ikamba mabele sangwema yeah ntsangwema ikamba mabele sangwema ntsangwema ikamba mabele sangwema ntsangwema ikamba mabele sangwema mabele bakoko batikelanga ikamba mabele sangwema tata nayo atikela yo bande ikamba mabele sangwema tata nanga yakufi atikelinga ikamba mabele sangwema ngana lela ikamba mabele sangwema ntsangwema ikamba mabele sangwema ntsangwema ikamba mabele sangwema. Because of the land, now Mr. Frango is going to explain to you.
In South Africa, they are dying because of the land. In Portugal, the same thing, dying because of the land. In Rhodesia, the same thing, dying because of the land. Why? Franco wants to know why. Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Franco. Likambwa mabele, ezali mikili nyonso, mpe wana biso na Congo, tomonaka, banoko, batata basi, batata bandeko, bakoluka kobuma, ya bango bandeko, pona likambo ya lopango. Ya solo, ya lopango ya inini mabele. Mesoki ndeko na bino akufi, atiki bana, tikila bana, bavana lopango, kuluka mwete, Bobota la bana wana lopango, po bana bako wana mpasi. Boku mako mwaya bino bandeko, mpo boti nga lopango. Me lopango te, mabele. Pambate lopango nde basalaka. Medibosha kwa sala lopango, bakutaka mabele. Mabele! Mabele, likambo ya mabele. Likambo ya mabele bandeko, ya ilika mwonene. Ntsangwe ma. Likambo mabele, ntsangwe ma. Yona ya yonga na yanga. Likamba mabele sangwe ma, mabele bakoko batikelanga. Likamba mabele sangwe ma, ngana lela. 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 Likamba mabele sangwe ma. Suffering centuries, centuries of years ago, and a white man has never suffered the same. We are all having one God on the world, and it's the same God for
black and white.